Bande konangai mingi tokanisa kae ke bilembo mwa suka ye solo bake zaka banzala na bagere te kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Alléluia. Tokomi na tango na suka bandeko tozonga na Yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola tokomi na tango na suka baninga maloba Yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo keba na bajure toza sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobi na georgette wana oyebi kutu misael wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati ministri mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasio otei mondimi tika kindoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akimi eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofrere nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomini ekobi na ndongolo sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba eteli wape ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tv otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde bagrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosu alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife
biswe kola taba mazato moezali na ngonde mapamoli tobo ite kasili bosonde ba ameto kanya bangonde bazana litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya bayekotala yo somi masanga ya milangwa na magazin na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpo na kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebala bajoure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba eteli wape ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo banimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba bamate ya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike ya lingomba te ezala nde fanatike ya yesu masiya ata koya na losambo mingi ekoma lokola ya konkerense basusu bakoma koya na losambo kolakisa babilamba basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka intere na bango ali alaka atambola na mituka asala malamu baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi fromwe na mosala ya nzambe fre towela mbongo te fre nzambe akopambola biso kaka ndeko na ngai ata kutu josongolai serviteur de moïse kaka boye pasi yesu alandaki intere na ye moko te baninga kutu amikomisaki mombola mpo ete biso nyonso topambolama tozala motema boboto pasta carlos sosola ntango oyo mama teresa sosola ntango tozali mon général soni sosola ntango oyo sosola yedone ata sosola ntango yango mama jose ndelela sosola ntango oyo sosola mama zena sosola ntango tozali sosola eriko derek sosola ntango oyo sosola jonas manana sosola ntango tozali sosola ntango oyo sosola mbote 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 mingi tozali lisusu na ndenga momesano na radio na bino na radio na biso www.radiotv.bosembo na ndenga momesano lelo tozali le 1er septembre 2016 mikolo ekomi kokende mpa le 1er septembre 2016 le 19 septembre ekozala mokolo oyo selon constitution na bango basalaka na Liège oyo basengaki ke bato ya seni bapesa ba date mpona ba élection ezala 3 mois avant donc komi na 3 mois avant mandat ya suka ya mwana ndeke selon constitution na bango oyo ezalaki ekosuka le 19 décembre donc awa le 1er septembre yango tomoni date ya lelo le 1er septembre 2016. Donc tozali na presque 20e anniversaire ya ba Rwandais bazoko koloniser biso na mboka ya bakoko na biso. Donc tozali na radio na bino na radio na biso www.radiotvbosembo.com www.radiotvbosembo.com na minuscule na balobeli na bino noko tongo etani, noko makengo, na mama na biso, mama moseka limbaya. Avant na banda masolo, po lelo masolo eza mingi. Lelo eza kipasi, po na koluka sije ya makia. Oya ko sala po, makambo, komi ko pesa soni na mawa. Avant na banda masolo,
na bandi nanu kopesa ba mbote mbote na mama na biso mose kalimba ya na libota na emo bimba mbote mingi na ya nanga salama na libota na emo bimba mbote mingi na mwana kazi na biso Sandra mbote mingi na mama na biso Bernadette Mulopo kuna na Afrique du Sud mama présidente tozala na ba mama présidente a boya tami balé de mboka se tous to botola mboka ba mama bazolela bana basi ya kisasa kaka kobina mabina mabina salite mbote na mama na biso Antoinette toko se pela mingi moko mususu mama Bernadette azongi se la biso ye aya kobete la biso ata mwa chiluba mbote na noko na nga jeri na libota mobimba mbote mingi na noko na biso docteur Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na docteur na biso mususu Dodoni mbote mingi na prophète na biso Benoni Kimbangu asalaki biso Sengo, mbote mingi na noko na nga Makengo, président. Mbote mingi na noko na biso Lokobut, to sepela ki mingi na intervention na ye. Mbote mingi na noko na nga Monga, watata. Mbote mingi na noko na nga Derek Aigle. Mbote mingi na Isaac Kuku, na zwa ki ye lelo, komela ki ngai. Mbote mingi na mama na biso Shiro Jova, mbote mingi na mama Bert Limaya, mbote mingi na mama na biso Isabel Kongolo, kuna na North Potomac na Washington, mbote mingi na Jesse Jackson, mbote mingi na Jenny, mbote mingi na Axel, mbote mingi na Ariel, na Dal Washington, na Faith, na Joyce, na Hope, na Chelsea. Mbote mingi na mama na biso Chishimen Kiala, mbote mingi na Anne-Marie Maluka na Bruxelles na Belgique. Mbote mingi na mama na biso Lingomba, Marie-José Lingomba, ye nde mwasi ya kulutu na biso, kulutu president na biso, kulutu norengbanda, o azana raison, oyo apesi biso espoir, oyo bandeko nanga baponiye lokola seul, o seul résistant. Sinazolo basus bako batante, puisque combattant komi momo ko galvaudé, galvaudé donc momo ko basundole yango. Seul résistant, o azo kulinga ko bimisa biso, na bonyama, na bo salité, na kibonyama ya corruption, ya kibonyama, ya yebi mboka, ya yebi nenge nini ba memaka mboka, ya yebi ki service de sécurité, fwezala service ya information, fwezala service ya communication, fwezala. Po moni biso tufoto, to explika kabane deko na biso, moni soki mboka ebimi, wana toko pesa ba cours, ya différence entre information na communication. Sto Congolais azo mélanger nyos mbote mingi na président na biso président Pareko Kulut na biso Norumbanda na libota na emo bimba nzamba batela e toza siko na posa na e poto komi na dernier virage tango yo masua e komi komona lotubwaki tozo mona loseba isika tubwaka e tikele moketo komi komona kuna port tozo mona port yango place match exalaka bilinga bilinga mbote mingi na mama na biso candidat keke, mbote mingi na vice-président dala wandala, mbote mingi na ba secrétaire généraux nyonso, mbote mingi na ba kondi nyonso tu ya apareko. Mama na biso mose kalobaka ba kondi apareko, fuba ya kakoloba. Kondi apareko ba tika kate kuluto no ngwanda batu asalite batu mabe ba finga kaye, bango ba zongi sa ba réponse te. Mais bon, tozoko kende, komba eza mosika, komba eza molayi, mais combat et kotika la na bato ata to quel ba minoritaire bato ba simbi combat bango ba kotika lelo na kobanta d'abord na makambo to moni moto yo kuluto noralo baki onoro kwanta lo baki Vital Kamerhe lo akanyigi ningi singi Vital akosa bato na Congo ke kombo na singi eza kombo moko uta na ba mouche po singi ni ko ba lion ye ayiba na kombo ya komo nezaka kwa kanya sigize ya komisango lwaka nya singi donc ngana lobaka na pesaka explication na lobaka eloko dini ni koloba ubwenge parce que ba rwandais baza na system ba bengaka ubwenge na system ubwenge ba rwandais ezali system moko boyeke eza system ancestral ancestral ni kolobani ancestral ni koloba euta na ba koko na bango ça veut dire que ubwenge ezali mélange ya intelligence ezali mélange ya koyiba
ils allaient mélange ya couler comme tout namayele par tous les moyens, ils allaient mélange ya kosala nyoso yo kaka olongaye, même ceux que zali côté ka papa na yo côté ka moi sina côté ka mama na yo, ils allaient ou bwenge. Il y a encore pas beaucoup par Rwanda basé dans un système où il y a la salle qui banalise et ça système moko ibanda kala. Ça veut dire que Rwanda koki kokosa yo, Rwanda koki kokabola yo, même moi si na ya bizoyi. Mais l'opi ya kozungu selanga pona intérêt na yi. Pour Rwanda basé dans un système où ba Rwanda balelaka moto kufate. Rwanda pana bango moto kufa kufate ezandenge moko. Place à Rwanda bango nde baza ba fermier bango balelaka kaka soki na ye ngombe na yakufi po epana bango ngombe ezali eloko moko sacré donc vital kamere loaka ningi loaka ningi ningi nsingi azali Rwanda abotama na siangungu siangungu ezali a côté ya rivière babenga tanga Ruzizi parce que rivière Ruzizi côté moko ezana Rwanda côté moko ezana Ruzizi côté na biso biso benga kango Ruzizi bango pe benga kango Ruzizi papa Vital Kamerhe loaka ningi singi azala ki kombo na ezaka Constantin azaka agent ya Kadeko Kadeko ezali caisse d'épargne du Congo donc Vital use et abuse du système rwandais en Kinyarwanda on appelle Ubwenge. Ubwenge c'est un terme qui n'a pas d'équivalent en français. Ubwenge combine la ruse, l'intelligence, le mensonge, la malignité, donc aux ala malin, la malignité, la duplicité, la fourberie, la dissimulation. Kamerhe a toujours été du PPRD, même il n'a pas pu justifier son livre, pourquoi j'ai choisi Kabila. Kamerhe na Kabila bazana ba relation ya makila. Lelo tozo komona moto babengi Kamerhe yewana moto liboso makolo inde inde ake kokota na dialogue. Kamerhe akoti na dialogue batonyoso bazalaki wana babeti maboko. Kamerhe azala toujours moto ya Kabila parce que Kamerhe azana ba lien secret bango na Janet. Kamerhe akenda kota la Janet sans kosinga rendez-vous. Sans kosinga eloko. Bazana ba lien na bango azana poste na ye tango ba livraka bitumba ba M23 tango tozalaka na epoko wana tozalaka na CNDP tango ba 300 tonnes ya soki ya ba mandoki oyo ba ebungaka oyo ba M23 ba yibaka Kamerhe azalaka complice Kamerhe azara toujours moto na ya Kabila au kulito ndo ngwa na lobaki yende moto batinda ki na opposition. Kamerhe mokolo bakangaka ewanga puisque owanga lobaki eloko te, owanga lobaki eloko moko alobi tokozongisa ye esika auta bato bakangaki kuna na stade oyo kuna na Congo kuna na Sainte Sokinini na Simanjili kuna bango bazongisaki ba peuple bazongisaki akozonga na Rwanda na pokwa bayeba kangi ewanga bachaki ewanga kaka en attente hein, ya jugement Kamerhe ke kotala ewanga na butu Kamerhe ebisi ewanga lobi na ye koma lettre puisque ba Rwanda balinga kozala na ba preuve kozala na preuve ya likambo koma lettre Senga excuse na président de la République, comment président de la République Senga e excuse. Et Wanga aiko comprendre lobi ah, mais ngai vita na Senga excuse pourquoi? Na la salima bete. Na ko Senga e excuse quoi? Puisque e Wanga za professeur à université, e Wanga c'est quelqu'un qui a étudié, e Wanga akoki ko er moko ko kompititisate. De façon so soit na moto moko yo leki na mayele. Mais kaka pona makambo kaka yamboka omikiti sika koyoka e. Mais na net moto lokola ba msusu ba lubaka o mwana mbonda lokola ba boketu oyoki ye mais olobi mais comment moto koyi kozala mayele te boy. Mais lokola bato baza wana olobite. E wanga lokola bazaki na kuku ye na Kamerhe e wanga lobi non ngana kosenga ye excuse te na okoma lettre excuse pourquoi. Kamerhe akei bakamati wanga bakangi ye bakeko chai na prison.
Yango monike, makampoyo e wanga uti kobima na kozala secrétaire général po aboya ki kusimba touche. Aeba ki makambonyos e wanga pe ake na prison amoni 2000 prisonniers na biso ya bana Équateur et Mambenga. Ba officier, ba sous-officier Équateur bakanga bango banda bakanga bango basambisaka bango te. Baza kolia te, baza kobela maladi, baza na eloko ba bengi yango promiscuité. Promiscuité ningi koloba ki makala eza na capacité ya koyamba bato 1500. Mais na kati ya makala il y a plus de 4000 personnes oyo balalaka bango no sowana toilette nzongo ikene nzongo inene kaka wana donc biloko kolia ezalaka te. Et wanga ke komona promiscuité kuna na kati ya prison bato pe expliqué mais comment yo koki kozala sima sima ya Rwanda oyo. Yango mone wanga ye wanga aso afongoli miso. Na mjournaliste na biso oyo bakomi kofinga ye na bata UNC bazo koloba na ye ke oui journaliste oyo azali amelaka diamba na barumbu. Pourquoi? Parce que Mike amonaki ke Vital aza aventuré. Parce que Vital a mwana oyo babengi Sylvie Bongo mwana mwasi wana azalaka na ye on dirait bakomana bango kaka kolanda bambongo atuni ye me kulutu Mike Mukwebai Mike. Nga ndelo na kozala na émission na télévision na Vital okoki kopesa ngai yo yebiye bien pesa ngai ata mwa motuna moko na tuna Vital Mike Mukwebai ayebisi ye tuna Vital loba na ye yo nakopesa kaka question moko yo na Vital bokabwana bon yo na batu ya PPRD olobi olongwa na PPRD mais eloko nini yo okangamaka na Jeannette okangamaka na Jeannette Tile. Na pourquoi Sylvie Bongo a tuni question wana Vital beti mono kwa a noyé poisson. Yango siko yo na pourquoi siko puisque émission ezaka en direct te mokolo baliki si émission na télévision na télévision ya tala boy côté oyo ya Sylvie Bongo a tuna ki question na ye bakati yango coupé yango. Place ya comprena ki ke kana zolanda vraiment Vital bwi yango moni likambo yindi yango wa eza akolo akulutu na biso papa na biso pa bot azana 78 ans mavungu basali ba match basimbisi touche na batati sekedi ba ebisi ndima dialogue mbela ba couleuvre ni ko mbela ba nyoka minene mais yo zala bwi sala bwi le 19 le 20 le 21 bana balingi ba ki mapa ki ko sala marche. Yo loba na bango biso idepeste otindi moto te. L'air ba moni ke marche simbi loba ke oui tozala ki de cœur avec ma. Donc papa wana moni ba salier bisala sala. Na ba l'air idepeste ba ke na Ibiza, l'air idepeste ba ke na Rome, l'air idepeste ezala ki idepeste ezala ki Chilombo na ba petit wana ba Rex Kazadi ba Loka Bonga. Bango ba ke tikona ki tsa ba zasikona ki tsa ba Loka Bonga. Oh bango baza ko représenter biso ba diaspora ba lingi pe ba kende dialogue omoni mboka na biso niveau oyo to komi yango oyo donc lelo oyo eza nazolo ba rapide donc Sylvie Bongo a comprendre que Kamere azala kanaye kaka ndenge wana ayaka wana pona kuboma kaka opposition a boma ki deja ite pese. Leba ke ko sala susu pasina mon et puis Kamere dossier na ye oyo balobaka dossier na Wivin Moleka ya bangomi paleti lelo yo dossier wana mon kondi na bango Kabila akanga dossier wana Kanambe akanga dossier wana donc Kanambe na Kamere baza mutu moko baza na kata système na bengi ou boingé ce terme qui n'a pas d'équivalence en France. Donc, yango moni lelo tokoloba tozana position na biso lelo te mezali tosala noki soulèvement populaire et banda lokola mwa moke batonoso na kisasa bakomi koloba tolingi kuluto noyengo anda ya biso toza pre pona soulèvement populaire na batonoso même ya IDPS toza pre pona soulèvement populaire nde tosala lokola na Gabon hein. Tout ça le quoi na Gabon tout ça le quoi la bamboka nyoso to banda soulèvement populaire donc
Il y a un lobby imminence, donc au thème des alliés imminence, il y a soulèvement populaire na Congo sans que l'on d'abord politicien à ventre, tout le monde est dans un dialogue. Batu lokola ba kengo adondo, batu lokola monkolo ampombo, ba tundue, bangoni sotu bazakuna, bazokozela, ba perdien. To banda, soulèvement populaire. Merci mingi, na pesi maloba na nokonangai, makengo, zwa maloba. Merci mingi, nokonangai, na kopesa ngai maloba, na ndenge ya bongwiseni, na bani kopesa ngai yo mokombote, na pesi mama Moseka. La dame de fer super flic. Mbote. La petite maman bien en Afrique du Sud. La bande de connu ce soir en Abango. Mbote Mink. La petite mbote na papa Robert Lanka. Papa Géry. Prophète Benoni. Noko Lokobout. Bonjour à Mbote Nabino. La petite bande à Paréco. Nous surtout Mbote Mokil Mobiba. La bande continue à Bissou à Paréco. Bonjour à Mbote, Mbote, Mbote Mink. Comme d'habitude, mbote nangai spécial. Et qu'il y aura la sentinelle patriotique. Où nous avons battu la bisoye. Pour amener ma bisoye la libération en Boka. Où nous avons battu la bouagna. A kokonza Boka wana. Et à kozong sa bousomi en Boka wana. Papa honoré Malbanon Ganga. Parce que nous avons dit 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 que merci papa. Noko nanga tongo etani. Avant na que nous avons dit que nous avons dit que nous avons surtout na bana ya Kivu, Kindu, Bukavu, Kisangani, Shaba, Siro, ke mokolo na mercredi. Mercredi, Bolanda Radio TV Bosembo, na même heure, tozali, na mwana mboka ya Kivu, oya kosalaka émission, na Swahili. Oya yebi makambo. Oya zoli kana kati ya Kivu. Poye mwa sa ki victime. Alors, komo na ye, commandant, commando, lwa boshi, utoto wa Kindu. Boza la ebele, boza ngate, asana ba verite ebele, oya kobimisa. Bon, il bien peut-être dans le Moussoussou, et pas pour les zones de sécurité, après ce qu'on veut, commando Luaboshi, Mutoto Wakiv. Bon, l'andaye Ming. Et en plus, pour le Wandeko, Bazeng Saka, émission, il y a Radio TV Bosembo, attention que l'équipe, mais on a regardé YouTube. Na YouTube, ce que Betty, Ogomona, mais l'émission nous sera Kala, Nayasika, il y a Radio TV Bosembo, oye Sosolo Rabino, ma vérité, oye Yepsa Rabino, ma Kambouya Solo, ma Kambouya Kanamboka, oye la Rabino, discours à Papa Ndolo Ngwanda, le vrai discours, il y a libération. Merci. Nous avons dit, Tokomi Nasuka. Dialogue au de Boy. Élection au bisou de Boy. Kakaba Rwanda la Kati Yambo Kanabiso. Parce qu'on a imposé dialogue. Tant on a tali vidéo. Na mouni moutouloko la Rouberwa. Bande Konangai. Bande Congo partout escape niveau Zali. Rouberwa c'est un Rwandais. Il n'est pas congolais. Combien de fois, papa, on aurait à répondre hier. Pour hier, ça sera toujours que je suis fier d'être tout congolais. Il n'y a pas de tout congolais. Ça n'existe pas. Bah, tout ce qui va se faire en Rwanda, il n'y a pas de tout au Congo.
Ndenge nini yake na dialogue wala. Vital Kamerhe. Ake na dialogue. Kaka ba Rwanda. José Makila, bon frère ya Vital Kamerhe. Donc, abala lekia Vital Kamerhe la zali rwandaise. Et dialogue ango, et que ça ne va qu'à la batouana, rassemblement à Boy. Dynamique de l'opposition à Boy. Ban en boca. Nangongo est toujours là. Botelema, bon di mal dialogue ouanate, attaque ou négoté qui le loyo. Na Kinshasa, babi misi ba camion amayi, bache ba militaire partout, bon banga yangote, bino, bougoloba non dialogue, ba rwande ba bima, a touchi pa wale, mena mbouka la biso, toujours la posse à dialogue ouanati. Bon bima e belé, et belé. Bah, donc, Kinshasa a plus de 14 millions, atteint 12 millions. Bon, il m'a dit partout, bah, comme il ignore. Oh, la Kinshasa, et ça, la Bandal, Kitambo, Mbinsa, Selembao, Matongei, Natchango, Namasina, Namaluku, Nakinkole. Bino nyo songonga yango e koki, bo bima po na kose la barrage. Pati ko moutala. Mboka na biso ba Rwande, pa koum ko impose biso dialogue. Ba ke ni kose la dialogue wana na Rwanda. Kasi na kati ya Congo, ba koki kose la dialogue wana te. Bondi ba yango te. En plus na koba kisina, kanda to se bango. Nukuna wa Rwande yon watamu la bango, pepele, Eza na Kinshasa, Eza na Kivu, Shaba, na Ituri, siku wapi. Popo ya kietaka bangote. A partir ya leloyo. Bo la kisafle, mwa kutuwa kongole. Les hommes a battre. Oye basa ko tia pression. Po na kaka, okipasyon onetika na boka biso. Il faut bo luka, bo empêche bango. Bo enkiete bango. Kamerhe, ma tata mpongi, i politika nami, bi sengi mana, Rubewa, soki dawa msusu wana wa duani, kombo na mpongi Kimingai. Tu si je Rwande, oya zalina territoire na biso, il faut abima, toza na bezwe ya dialogue wana te. Papa honore ya sa biye bisa bino. Baka nako bwamba na dialogue, pa na peuple ya komate, patre basoda. Mais vous voulez vivre aux Congolais. Au point où vous empêchez la population, vous êtes intimidé par le maman à moto. Mana Mboka, vous avez un système, maman à moto, vous avez un système au contour. Bon, il s'est mis à la vie, bon, tchab, sens, na quatre. Ceux qui vont jouer à gauche, na Simakuna, vous allez attaquer. Tant que vous êtes en bas, vous allez attaquer. Tiba Kokima, bon, bon, kaba. Milangi ya moto na se ya kamyo wana. Po ba pine wane zwa moto. Soko ubimie bele. Bango baze na mindoki. Bako bete na mindoki wana te. Boko bote na bango. Toza kapable ba na mboka. Nous sommes capables. Mboka na biso. Trop c'est trop. Depuis kama Rwande ba konza biso. E komi ngonga ba bima. Bon, mon Vital Kamerhe, bon, bête ma banque. Soko bouke même ma colo. Ba collabo. Oh, va qu'il y a un dialogue. Bon, il y a un dialogue. Bon, tumbayango. Bon, tumbayango, parce que ça va yokate. Le col en a la yoki, par le bio, par le peuple, ça va avoir $280 par jour. Mais le peuple, aujourd'hui, $280. Tant d'années, il va se faire un ami. Il politique, il y a un mot qui Mboka ngo ya ye. Yoko Rwande. Mboka ngo ya ye. Tatona ina mama na ye. Baputa mwana Kongo. Ubiye ke baputa mwana na Rwanda.
Congo est commis peuplé. Congo est commis écoundé. Bah la base n'a pas encore été. Y a un boulot. Bon bon ma biso. Mettons relaxabino pardon de quoi nous sommes capables. Dialogue n'a bino Simba T. Bah traite bon la bango. Oh le bon qu'on est dans le dialogue. Oh, on parle de Kakubalo à Kazaka. Parle de Mawote pour des gens. Non et non et non. Il est politique en Nambi. N'a tout le power. Faba Bimanambo Kanabiso. Dialogue, tu ressens un gobiso Moko Balamboka. Tant que Benali Bango, tu sécurises la frontière, tu élimines ma collabo. Pour te punir Bango sévèrement. Dans ce moment-là, en ce moment-là, pardon. C'est le dialogue. Banamboka, c'est le moment. Tant que les Rwandais, ils ont tombé la biseau. Tina Katia Mboka, les Rwandais vont imposer le dialogue. Car les Rwandais, les Kenya Wadondo, les Papaya, les Bangonos. Les Papaya. Nous, quand nous sommes là, on peut continuer après. Merci, Mingi. Fokosa Nakanda, Isaiah Solo. Je vais imposer le Papaya Boite. Yango Moni. Oh, tout moni na dialogue wana, bake ko tchango wapi na cité de Louia. Parce que cité de Louia est appelé na ba kancha tchiwana. Ba bloqué ango ba kamati ba tchè on dirait camp retranché. Ba tchè ba grille. Donc pour na koleka wana ba militaire partout. Mais moi na mboka ndeko lobi au kamati milangi. Bo tchè ba clou ba sété na kati. Au kamati bo tchè essence au tchè singa. Au pays sur bois qui kakana seya ya mituka na bangoa bango baza mingi na kati kuna bakoye ba misala na bango ko sala bango donc ko banga bolongo la ko banga déjà o ba ko boma mais parce ba bomi lelo ba bomi déjà ba bomi 3 donc baza ko boma bino pe boko boko misela bangoa boze la teke o boki maka bino boza ka pe boye boki kaka mo lisa si likolo boye ale mbango bandi donc ou pakati pakati mbangu ba msusu ba zoki zoki. Tukumi na tango wa suka. Bakuiko impose biso boite na mboka na biso. Na moni noko na nga Dodoni, Dr. Dodoni Akoti, na pesio maloba. Ndeko tongo etani, merci. Merci pour na maloba. Na banza... Nyonso lokola présent makenga to loba na pe ba commentaire za kusala ici loba mi yango wana kaka normalement il fallait ko empêcher dialogue wana sala maté parce que soki yoki maloba oyo ewanga lobaki okoyoka kaka o comprendre que dialogue wana esalami juste kaka pona ko prolonger Bokondi ya Kanambe. Et l'axique, bato ba oké na dialogue, bazo ke ne juste ko confirme ko pesa e Bokondi. Parce que ye, azane na volonté, ya kotika pouvoir te, volonté ke akende avanda ou bien azo na mboka na azane na volonté wana te. Bamsusu balobi o akoma sénateur à vie. Ata ku sénateur à vie yango. Na mboko ya biso non. Ozomana. Azana place te. Na mboko ya biso akoma sénateur à vie. Ata bamboko ango bazai ko appliquer o sénateur à vie ezala na ngol soute. Ki sénateur à vie ona makamone ezati. Mais nyonso eza ko dépendre nenga na lobaka toujours. Et pas na biso ba congolais. Tomoni makamoyo ezo leka partout na Afrique. Oyo ke soki tricherie ezali, soki président alingamoni la bato. Tozo mona réaction ba peuple. Tomona na Kenya. Ndenga basalaka. Le loyo peuple a botola ka pouvoir. Na Congo makamwana
nebite sur ba lesa bisoni nebite sur ba melsa bisoni nebite nenge président national yemoka lobaka mboka nino yo peuple nino yo ngana botomana katina yango oyo peuple moko amor a commandé la Bible les akoloba lambo de peuple ezala kate obike kuboma ezala pese lo Bible pe lo kama pete Moïse tarbala en Égypte tozako monate au mon égyptien zo bundana na mwana Israël ki abomi égyptien kakabo mais oya biso non priorité d'abord na bapaya kobanga et kanga biso nzoto to koma kaka batu ya jouissance batu kaka ya bisengo mais toujours bateke o nyoso tozo sala tozo teka mboka oyo nyoso tozo sala na ndenge biso to vandi bo tozo tala ndenge makamezo kende tozo teka mboka bapaya baza na plan na bango ba Rwanda baza na plan na bango et plan na bango eza ko marcher tellement bien que bazo continue comme on a biso ba bolole na yoka so na mboka nini ba kongole ba kenya kuna so ki Senegal so ki Mali eza no tellement ba koma so pe kongolais zoba c'est ça idée batwa za na on sur biso yango wana. Donc, il y a une question qu'il faut tout changer. Combien de fois on peut sa mort d'ordre? Bokazo zo mona ni bele bele. Pour na ko se soulever, pour na ko la ki sa ke non. Biso. Toza d'accord te na occupation. Non. Biso na biso kakaana a toke na dialogue. Dialogue ngou salani. Dialogue bozo ke ne kaka. Couper ça, mon payana, tant couper ça y est, pouvoir à continuer. Donc, après dialogue, n'est-ce pas au balobaka et vous allez à l'école avant dialogue et l'autre mot que vous changez. Peuple congolais, mboko est-ce que mboka en a vraiment? Ils en a des étudiants, ils en a pas de tangati. Est-ce que mboka en a vraiment? Ils en a des professeurs. Peuple congolais, yeba ke soki o telemite. Peuple congolais, yeba ke soki o bougete. Yo moko oza responsable ya vente ya mboka na biso. Biso moko ba tozo teka mboka na biso. Biso moko parce que to lingi ko bouger makambote. Parce que to lingi teke mwana mboka azo bokonzi. Parce que to lingi teke Bapa yaba ken, alo, yangu makamu yivani nengyo. Ne soki to deside, ba gabone, ba mboko tomuna ba yuma, ba mboko tomuna ke ba yuma, metala ni ba o laksa biso. Tala o nyo su ba laksa biso. Tuzo mwona ba malien ba yuma, metala ba malien makamba sala. Tuzo mwona ba. Ba Kenya ba yuma metomoni makendeng ba laksa biso lelo ba gabonais tozo mona ba yuma metala ba signé ba zokufa ba zokende congolais ba melisa yo nini pour comprendre que mboka na yo ezokende que il faut tellement pour au bouger ma camp. Ba pesa yo maté ya ndenge ni. Ba historien na biso ba le kaka ba za ko expliquer. Ba konzi na biso ya pare ko ba za ko expliquer. Yo fandi. Bazo boma ofandi. Ilinkolobani. Que yomoko osa responsable yaba passe na yo
biso moko ba congolais toza responsable ya ba passe na biso pour soutenir tout changer makam et ko changer sans problème de kona tongo tani. Merci na zongselo micro. Merci mingi nokona biso professeur docteur Dodoni eza mawa mingi awana utikozwa nouvelle balobi noko Vital Kamerhe a kotina sal ba petile maboko a lobby. Nous ne pouvons pas continuer à faire le dialogue. Laissez-nous 2 jours, pas pesaï 2 jours, à qui nous convaincre. IDPS, Naba, Tonyon, surtout, par rassemblement, par dynamique de l'opposition, pour y aller, à qui nous convaincre, par mon pour Baya, pour Bakoki, Kosala, comment, Bakoki, Kosala, en gros, pour être, puisque, Kouloutou Nabango, Lumumba, Bazela, Kaiba, Bimse, en prison. Kouloutou, est-ce qu'on a la Kouloutou, y a Kamerhe? Et ça, à ça, il y a Zoba ou Babengi Rouberwa. Rouberwa Zoba, nous sommes des Congolais, nous devons être dignes de nos enfants. Est-ce qu'il y a un enfant congolais? Est-ce qu'il y a un Congolais déjà? Au moins, il y a un Toulobi, Nakatasal, Bakengo, Nakatasal, Nyarugabo, Nakatasal, Kakaba, Rwande, Batondi, Naba Congolais, ou Baiba, Papa Nabiso, Yotubengi, Mokolo, Batundu, Bankema, Kakaba Congolais, Miyibi. Batondi na sal kuna ba ba boshab ba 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 zoba mususo ba bengi oyo ya palu bangono so batondi kuna ba zobeta maboko na ba Rwande tika ba Rwande montolokola ou ba bengi okupewa lobby. De toute façon, dans notre pays, nous avons toujours des divergences parce que vous voyez nous sommes ici, mais moi Rouberwa, j'ai été vice-président 1+4. Maintenant, j'ai des ambitions pour devenir président. C'est normal. Donc, moi, je peux devenir président dans mon pays. Ozo ka déjà moto a zoloba ndengwana ke mboka za yete. Ata Congolais moko ta lobi na yi. Ba vandi wana bazo yoka yewa. Ba beti maboko. Ah, les ambitions. Yango atambongo ngwe komisi biso lokola bakizengi boy. Tala baninga olobi yango bien. Lelo na mboko Gabon bazakaka 1,800,000 habitants. Bato ba voté bazaki kaka 600 000 pamba, 600 000. Oyo zo ba oyo ya Ali ya keko voté se village na e 99%. Ba pe si ye moko, ba msousu ba vi 0%. Et donc, ozo mona te ke bango ba Gabonais ba bi 50 ans ya ki bongoïsme et si li, il faut ba ke batumbi ensemble. Batumbi ndako ya mama na mama dabani. Batumbi ba zo tumba kaka ba zo continue. Même bango moko bakomi ko banga babi Ali Bongo fatika mboka na bango pour Ali Bongo azalaka nigérian parce qu'azalaka muta Biafra ba zwaka e lokola kaka mwana makango ye Bongo banaki kulokota bana ndengwa azalaka na epe gabonais te. Donc bango babi il faut qu'il retourne chez lui ba lingi yango te Bongo biso kaka koseka kobeta maboko baki kosala ngo na cité ya Uya devant Kachachi ba bakangi ba barbele muta kotate to kuna ezali nde ba bimisa Babi misa ensemble ba ben akango constituante donc ba tous baza wana ba koma na assemblée nationale. Allez mbala moko ba voter ba tia mokonzi wana transition en 3 ans ba lo ba ke bazo zela ba banda ba élection par les bas ba bandana ba élection na ba localité bon mama lelo yo Vital alobi nous ne pouvons, moi je demande 2 jours pour aller convaincre nos amis de l'UDPS et nos amis des rassemblements et dynamiques de l'opposition de venir, pas que ça ait 2 jours. Mais est-ce que Mbokango est à la banque? Mon maman a besoin dame de fer à côté, maman Moseka Zoamaloba. Mbote mingi batata nangai na uti kolanda bino e bandeliti siko naza kolanda bino. Mbote nao na bino banso tenge bozali na kati batata nangai na oyo bazali na bulingo ya mboka. Ba oyo balingi mboka na bango na motema moko. Papa na ngai tongo etano zwa mbote. Papa na ngai docteur Dodoni o zwa mbote. Papa na ngai Makengo o zwa mbote na kati ya studio na kati ya radio TV Busembo. Oyo emission na bino mokamba kabiso lelo. Merci mingi papa na ngai Makengo pona kopesa message ya ndeko na biso mwana Kindu oyo akubanda kosala emission na ye mukolo ya mercredi na munoko na biso tobengaka mukolo ya misato na Swahili siku ya tatu. Banduku wapenzi makaka
madada. Amjambo ya kwenu, nazani takuwa na emisio ya kabambi itafanikana na nduki yetu mtoto ya Kivu. Ataanza siku ya kazi tatu. Ukue bele ya kumufata yeye, inyata nuelezea inye kwa pita kumungini yetu. Mungini yetu Zai. Mina itaka Zai, kami nikaita Zai. Wakati tulikuwa kuna Zai, atukukua na mateso hii, abakuwa utuchezea si, ataba asima kumobutu. Haitufanyaka siye mubaya, memubaya nyewe. Haiko inamuna ba ituingilia kutuhua siye na ba mupanga, na ba kisu. Iko haya sana. Nazani munayua dialogue yimi kwa ta kufanya yao. Inaonesha wazi. Sanya president Honore Nganda alikuwa kupita kusema dialogue ya ile haiko ya kwetu batota mungini. Dialogue ile kwa batu banye bakia kujia mungini yetu, ba ukipa, ba Rwande, ba tuchi pawa. Ata tu ba mutie tu mtoto yabu, ipolitika nambe ya bakie tena. Alakini bukangalia inaonekana wazi. Inaonekana sima dialogue yetu ile haiko, ba kolabo. Manye biko na bao, banayua mzuri. Dialogue ile haiko ya kwetu. Leo hii tunamuona huu mtu biko amuita James Kabarebe. Munyaba ni mutiaka chef eta major ya mungini yetu nyembe simanga simi ku iko Kongore. Mesa nya alimaliza misio yake, alikatisa ngambu, anaenda kule mungini yabu kuruanda kule, anaonesha sima buangalie mie, misi kwake Kongore, mini kwangu Rwande. Tuchi. Yeule airujia kule na kwati na chefu eta majoro, yabu kule kumungini yabu kuruanda. Melewe buangalie, iko naonesha sema, mungini yetu, ipolitika nambe, akuwake mtoto ya mungini. Mungini yetu mtu mwenyewe ana iko mkubwa kwa mungini yetu iko Paul Kagame. Lakini namuna bali mtosha ipolitika namba sema yuko president. Kwa kuonesha mungini mzima sema ke yeye iko president. Na okay haiko president kwa sangine gouverneur ya mungini yetu, haiko president gouverneur ya vile te Kinshasa. Mambo inaonekana kumecho, mtu analetaka ba komandema inakuwa kwa Paul Kagame. Banduku turudie nyuma, ifo tuweke mambo nyeshe kwa pita. Tulifikisha miaka 50 ya independence yetu, ba kiaka kisasa mambo ya kufanya independence masiku nye yetu nenea makumi tanu ya independence. Nazani mtu yote na yua istuale ili burudie nyuma. Uwe ba mwitaka ruwa uwe ya nini ya Belgique na bibi yake. Balishukaka kule, balikiaka kule na delegasyo yabo. Ya ba Belgique, balikiaka kwe dependance ili ya 51 ya sa balifikaka kule. Batu mtu banaikala, Polo Kagame banaikala ti kumungo ya Polo Kagame. Ilipita ta meme iner dita, meme desert dita. Njo Polo Kagame anafika, njo bananja, ufaba defile, ufaba diskuru yabo, inaonesha sema, ule njo yuko prezida ya mungini yetu Polo Kagame. Ye njo kwa leta ba decision yote ya mungini yetu. Leo hii sa nye papa ngwande kwa sema, dialogue ile banduki yangu, bikuwa tudanganya, bikuwa nudanganya. Uisho naka wapi mungini inye iko na okipasyon mungini inye banachunga na bageni bangine mungini ingine na inakamata mungini yenu wende kuikala kumesa butaongea kitu kani. Inatengenea ya shiba tota mungini tusimame mamba kubafukuza bao njo nyuma shiba tota mungini tukabakia shina siye ui iko kitu ata kukundani ya famili. Bana ikalaka kuongea kama waneno iko mzuri famiye mune kaka fazi mwambu naongea. Mebala ya biko batu yetu. Batu waba kumusikia papa Ngwanda. Papa Ngwanda natosha mambo yote inye idepese. Ata leo idepese na katara sema wea siya kuenda kujialoge. Bongo. Bantuki yangu bale batu biko na bongo sana. Batu bale kwa bongo. Ata dialogi biko sana sababu wataenda kujialoge. Sana nye papa Ngwanda simaka sema papa Tshisekedi dialogue ile haiko ya kwetu. Nye batu ya idepese dialogue ile kwa nini buku naenda na mgeni. Bana kamata mali, bana bapatia mali, inakuwa na mwisho,
il te passe ça c'est verset mo mi si tenda ku dialogue le bande ke mo tu fungule bench le obi kwa muita munye bi kwa muita sema James Kabarebe James Kabarebe ye ule iko kinchasa sasa hivi anakia kuficha makule iko kule mamba na yo sa dialogue kwa fanya bana sema kitu kani si ta pare ko nyantika ninamwambia bande ke mo na swahili msikie obi kwa muita Paul Kagame na Museveni na huyu nani na Hippolyte Kanambe anayua Museveni nani huyu kwa muita James Kabarebe iko pale Kinshasa anakuya pale Kinshasa ya kuikala ya kuangalia kama dialogue yenye vikunaenda Gozo bana muita Gojo nani Gojo ule bali muita kwa Paul Kagame bana anasema usiogope mimi na yeye namuna mita fanya wenda utapita tu Nesanya atapita njiba tata kufanya nini. Mesase vi, banaona sima batota mungini, bana simama. Bakiana, bana simama. Kiana ya mwamuke, kiana ya mwanaume, bana simama. Bababa, bamama, bana simama sema, siye tu kwa malizikana na nye mseptambre hii. Baba naona sema, kama si tukanaacha hivi, tunayua sima sengine, dialogue ile. Sangi mbele enda kufungula kuvetiri ya dialogue yabo. Balitia batu bengine inye bayako abiko batu ya kati hivi. Eta civil abiko ndani. Batu banasirika asema ile dialogue shie tutaenda. Hivyo ipolitika nambia atoki. Banaona. Nini echeni wa Molumba. IDPS. Banatoka inche ubie biko tu. Njubi kwa tupakala siye. Mfuta kukinyo shiye. Kama biko tufunga mecho atuyue. IDPS asema hiko tena kule. Oke wakwanda saya kuwanza. Ide pe senjo mutu alidemare. Ide pe senjo alitikia dialogue ya Hippolyte Kanambe. Lukwa lewo yi, ide pe sasema o, ya yiko tena kule, banduku tufungule mechi unafazi yi. MLC nasema, ye vivile, bani mpateka 50 million, kule kubato kule. Mambu tu ya dialogue yi. Lewo yi, MLC nasema nini, ya taenda, mama ubi kwa mwita Eva Bazaiba. Me batu yabo, badepite yabo, baisho ingia kule ndani ya dialogue yi. Waone kizunguzungu nye biko batu biko tucheze. Afu ba Rwanda na muna banavyako kufanya bananalize yabo. Banaona batoto mungine njoba na chiaka mkubwa bo njoba na itikiaka. Hivi banaona batoto mungine baisho simama mingi. Bakiana atupende. Banamutuma James Kabarebe. Batoto ya Kisangani, batoto ya Shaba, batoto ya Kivu, Bukavu, Kindu, Manyema. Batoto ya Butembo, batoto ya Bafasende, batoto ya Fizi, batoto ya Beni, batoto ya Uvira, Ushiki. James Kabarebe iko hapa Kinshasa hapa. Anakia kuikala pale kama banayaona. Ke, dialogue biko aenda. Aita endea, abata weza. James Kabarebe anakamata, batakamata decision. Ya kutia babombe. Kutia babombe ya fazi ya kabambi kabambi. Sani batatia babombe ile, itaua batu ebele, itavunja babrudinge yetu, batatia nakatia babrudinge yetu, sasa baonatra, sasa suzakome, sasa tuseme tu nini, baparema, bafazi tu hii ya kabambi kabambi. Sani batatia vifu kusoko, banatia tena bombe, batota mungini bakufi kusoko, bafasi kababi kabambi. Alafu sanye batafanya ile babombe James Kabarebe anabeba ba sultani ya Rwanda especially banye wanayua kufanya mambo ya babombe ile iko na bao pale Kinshasa pale. Biko acha masikio basikie namna dialogue itapita. Kama banaona asema iko kwa koso ya iko na bao makali haitaendea banaacha babombe ya kuua batoto wa mungini. Epi, ipolitika nambi anatonka, anasema, intervention, mwaye ya kufanya tena, ya kufanya dialogue ya hiko, mwaye mishitoke, ifu hivi mgini yangu, bana naingia fujo, mitabakia mwaka tatu, ube mwaka ine, mamu nitengenezi maneno. Inye minapita kunuambia batoto ya Kisangani, batoto ya Shaba, batoto ya Kindu, Kivu, Bukavu, Bafasende, Bunya, Iziro, Beni, kule yote kule, waone mambo yetu kwa pita kumungini yetu. Banduki yangu bushimame. Bale bangini bunasikia, niseme mbele na kiswali mamu tengia na Lingala.
ba video yi kwa geu kwa inazunguruka hii tunaona inapita kesho hapa basima biko ba sultani biko batu ya ex-faz ba sultani ya tsa ya Mobutu muone namuna batu bale biko akia na bongo bale batu buangalie ba sula yabo banavala ba pete hii ya ba kolonele. Colonel ye Saya Mobutu, munyali kwa colonel, mambo Saya Mobutu kama uko colonel, ulishofika colonel, uko deja na ba 50 ans, na ba 48 ans, je crois 50 ans. Bon, ba miaka inyeshi tunaingia vita hii, miaka 12 hii. Est-ce que mtu ule anasema iko colonel? Colonel ya Saya Mobutu, ubie colonel ye Saya Muzamvute, ubie colonel ya wakati nini atuyue. Ule mwingine ule anatoka major ule. Ile jina analete ile jina ile. Shatu ya sema, sultani kani major alipoka na jina ile umo. Jina yaki nakingia tena mina na nini hapa. Aileta jina yaki. Bale batu banduki yangu bulione banyiba atoka sema bawo. Banasimama mambu. Baende kupikana vita ya kumaliza kumuandama Ipoliti Kanambe. Bawo peke banageuka tena basema apana Ipoliti Kanambe. Ifo wache, kama ukaacha, utabakia kabisa kumungini, unaikala yako, uweche si tu kuende kwa kunini eleksyo. Ah, bantuku. Bale batu, bale munabaona bale, bunyo liona ba video nye ba ipita. Tuseme, tukue batu, tukue kukumbuka, tukue batu nye tukapikana vita, mishi yue. Wona sema mimi kuenda unaenda una bibi yako hata bwana yako hata bibi si tu si babiba yenyewe tunapikanaka vita unasikia bwana yako anakuwa na mwanamke mwingine. Est-ce que utamtuma mtoto yako ubwe nduki yako uende kumwambia ule mwanamke mwingine anatembea na bwana yangu leo mimi kwa kia kumpika yeye. Alafu ule mwanamke atakungoya wewe mambo kio mpika. Boba nasema banataka kuenda kufunguza batu bale. Lukwa ye boba natoka kufanya video. Bale biko batu ya nchala. Biko katafuta baba one, baba itishe, mamu baba kete falanga. Tukarudia nyuma. Bale ba sultani banyema natoka ba kolonele, ba majoro, ba lietinaka, ba kapiteni banyema natuna baona masiku asema biko ku France. Biko batu ya Moise Katumbi. Natoka kuita mtu baniambia. Iko batu ya Moise Katumbi. Njoba natoka. Kusema kulongofia batota mungini. Atuko nabao njia moya. Sultani mwenyana simama kasema na bitu inatuingiria shaku vita. Samuza mvuta likuyaka. Eske shetu liyuaka balipuwa kusema yo kubarajua sema muze mvute kwa kuya na batuchi ba Rwande. Mamba kumtosha pa menani prezidant Mobutu. Sultani mwenyana simama sema mambo ya vita kabisa. Sema tunataka kuenda kuandama mtu ule. Batafanya video. Batapita kuleta mesaji ya sima siye tunachoka. Shetu tunachanganika. Mambo tukio kutupa inje. Njia kani banaonesha basula yabo. Njia kani bobo atapita ya kufika kumungini mambu. Bamuanda bamufukuze Ipoliti Kanambe. Iko mambu ya bongo. Batote ya Kivu, batote ya Kindu. Atuna muto mungine mwenye. Iko pikania vita ya kweli. Ya kutupa pale batu inje. Iko tu baba yetu Honore Mbanda. Vita ya Kamerero mwenye munasimaka sima iko mtoto ya Bukavu kule kaya Kivu kule Mushi. Ye ule banamwona kule yole ishingia kunini dialogue. Uwe mwenye mika muita Ruberwa. Iwe kule kudialogue. Bale bengine kwa bayatosha kwa sura biko afichama. Bobote biko kuna meme ta Janete sengine iko kule. Sengine zowe vivi iko kule. Alakini banduki yangu. Tukumbuke, nani mtu butamutia mukono? Wangalie ku Gabo. Nyeba nyebu kuna ba video, buko na ba lapetope, buko na ba nyebu, nangalia ku ba Facebook. Wangalie ba toto ya Gabo. Banasimama sho mambu ya mali, banasimama sho mambu ya pose, banasimama mambu ya bulongo yabu. Asema uwe yuko mugeni, ukutatoka kumungini yetu. Haiko tu jina ya moya tu ya unju ikwake tu bongo. Wone na muna bale batu. Atabi kwa kufa. Mebi kwa pikania mungini ya muna. Mekwetu. Biko pikania. Falanga. Biko pikania.
poste, ba mutie ministre, ba mutie député, ba mutie nani. Kito nye mungini yetu kwa kufa, ya weyu. Mungu nye mama museka nimbaya. Aita kunitumia mbele nyingye kuba emisyo. Mungu anu chunge kule buko. Siko ya tatu, bukwe bele ya kumufata ndukienu mtoto ya Kindu. Mtoto ya Kindu ataongea na nye, ataongea na nye na Swahili yenu ya mtoto ya Bukavu. Muta musikia ataancha misyo yake siku ya tatu. Inye tuwasimaka mekredi, inye tuwasimaka Lingala, mukola ya misato na Swahili siku ya tatu. Mwe, tuko vina nduki yetu mungine, ataanja tena emisio yake siku ya tanu, inye munaitaka, si tunaitaka siku ya, siku ya tanu, si tunaitaka, na Lingaba itaka siku ya mukola ya mitano, na Fransi tunaitaka vendredi, bumufate, bumufate, bubafate, matatukuyana mamambu ya ku. Kuambia mambo ya mungini. Asati sana, papa na ngatongo etani, na yoki bino boli mbisa nga soki na zui mulai, na ngana hibisi bandiko na ngaba Swahili. Mbili nga mbili ngo bako sana na mboka, na biso kukosa bana mboka, bana mboka, bana mboka, boye bake, mboka na biso batu mususu nde bako bumate, mboka na biso bato e bako vanisa bato wana, ezali biso moko bana mboka. Ezali to kenda mosika te to baluka baluka te ezali bana mboka. Tala dialogue oyo bazali kokenda. Dialogue bazali kokenda kotala bazalaki kobatama, bazalaki kobombana. Sikoto komi komona na kati ya dialogue. Oyo bakobenga. Vitara kamilela zena kati, rubela kutu tosoma na kiba kuvetini na bango, azali na kati. Alo zowe na bakanabe bazali na kati. Pona nini biso bana mboka tuligiko sosorote oyo mokonji. President Honoré Nguanda yebisaka biso. Lelo oyo James Kabarebe oyo ayaka na tango na muze bobete liye maboko abi mtoto yetu ndeko na biso akoma kishe feta majeo na mboka na biso misyo na ye tango esili asimi zila zongi na Rwanda akomi susu kuna chef feta majeo bandeko soki totali tozonga sima ndenga baki na swahi tozonga sima na sekantinere na biso tango basala kito mwana ki ango na miso. Ndenge, roi, oya berge, oya mokonji ya mboka na ya Kongo wana, tolo babongo, bakolo mboka wana, ayaki kuna na mwasine na delegasyon na ye, mobimba na kati ya Kinshasa, na moi makasi wana, me soki tango totali, oyo bako benga politika na bazalaki wana, oyo toko mwane Polo Kagame, avandisi bango panda 2 heures di ta. Basali defilete, basali diskute, basali kozila Polo Kagame. Seke likamo biso toloba katango nyoso. Libanda na mokulimbo bimba, babi misa kombo wanake, ipolitika nabi azali prezida ya mboka na biso. Me, oke, okay, prezida ya mboka na biso ezali Polo Kagame, ipolitika nabi azali guverner ya vile ya Kinshasa. Alolo kwa basa bambaka ka prezida, paske ye mota komandaka makamo nyoso wanate, mota komandaka makamo nyoso na mboka na biso, ezali Polo Kagame. Lelo yo Polo Kagame amoni ba jene ya ba mama, ya basi, ya mibali, bilenge basi, bilenge mibali, ba telemi, ba lobi, biso, toko njima makambwa dialogue wanate, toye bindako, toko bandako tumba, toko salabo. Soki bobomi mzairwa kongole moko biso to kobomba basona na bino 10 ata 5 me soki balobeli yango penza ezala pe basaila yango po biso zalwa to ningaka ka kuluba to mona ngo na miso lelo yo ba monike dialogue ko koma e kozala na poko so parce que couverture tamba ba fungula ba saki couverture na yango e bandeli na yango pona ko présenter e komesa ki deja poko so bato ya état civil bazalaki na kati te batomboko ki batumusu batomboko ki ekomi kwakoso na isiko wana alo na kwakoso pe lisusu wana bamoni bato batiaki espoir abike dialogue rene ko simba parti mibalo ya minene minene parti lokola ya MRC oyo asali ya mbongo to sosolo bande kunanga bato wana bazena mokutu te bato wana babatami te po balingi ko mibimisa te batini kaka bato na bango ezela IDPS mota telema ki makambo ya dialogue mota fungula ki makambo ya dialogue na ipolitika nambi ezali IDPS echeni wa malumba leloyo alobike yaze susu kuna te bandeko e ipolitika nambi apesa ki emosolo ebele po na dialogue andimaki yango po na nini
tangu ni politika na ni politika nambe ayaki ko proposer bango ke ngai na bino to sala dialogue na koti ayo premier ministre na koti to mwana na premier ministre boni papa wana echeni wa molumba pona nini aboya kita lobite na mbongo na yo na nini yo zali mopaya yo zali rwande ngana ko kina naona dialogue te dialogue nga na sengaki dialogue mutufu me ale mbongo agboli mbongo azui mbongo ba asali nyoso bongo koma na suka alo babike ngai na lingi dialogue na tenga na okina na dialogue wana te engana etali ngana dialogue na te bande ko nanga tokeba na kati wana IDPS a lobby a kokinda te toyebite peut-être badika lokuta to bazina mokwakot ba kotse batumango na ndenge ya mayele po babti baba na mboka miso IDPS azalite oba kobenga MRC ya mama bazai ba tokobenga Jean-Pierre te zaka Jean-Pierre bemba lisusute to longula mutakomi mokolo ya IDPS ya MRC zali mama ona Eva bazaiba MRC ya mama bazaiba ba lobi bazalite mais biso tokoye bake vérité bima parce que ba sali ya kimbongo ya politika nambe boso lia kimbongo ya politika nambe alors bango ba moni boyo polo kangame ba koti na banalize na bango ndenge ba sosoro kabi a ekoyira biso kpokoso okemite tokoya ko perdre na ba peuple pona bato oyo ba lembongo te ba kolabote peuple bana mboka inosa batelemi babaluki baze susu mingi te pona kondima makambo ya dialogue wana Polo Kagame alobi voilà le col ezali boyo ale James Kabarebe zwa ba soda spécial wana kenda na bango na Kisasa vana na bango na Kinshasa soki tomoni mbilinga mbilinga yo banda ko saboter capitale wana ba brooding na bazando bisika bato bazala kaibele ko boma ebele batona yena bango basona ba yena bango pona kubuma bana mpuka bosala li sekia mpuka te bande kwa lingi bakufa Mena koka mwa, bana mboka, atako bolole otozala kana yango, atako otolobi kitozali ba bolole ba nyeti biso ko nyeta. Bino ba inosa ya bana mboka, bino bolia kamosolote, bino bozwakate. Tango nani alekaka, papa na batu bandeko na biso balekaka. Ebembe ya papa na biso diangenda. Asala ta mabete, abomata bana mboka te, ateka ta mboka na ete. Ebembe asa kufaki, bobeta ki yango mabanga. Boni, bozo mwona James Kabarebe, bozo mwona za koleka, aza kutita na aeroport. Eske na aeroport angatango ya kitaka, na aeroport ya kitaka. Balongo la kabazai, rwa 100%, to batika kabatuchi, ba Rwande, de batika la kawada. Tomi tuna, ayaka na nini, ayaka na helikopitele, oto akitaka na helikopitele, epai ya bato na bango na bandako na bango. Tomi tune sikwana, eske bana mboka, bazako mwona za kokita, ata mkolo moko, baningi sakate, ya kobangi satako bwa kalibanga. Otala bato yondenge ba kolunga biso. Otala bato lokola banani oto kobenga bango bato lokoba kobenga nani Vitara Kamerela. Boza komona ye ndenge asa kotambola na Kisasa azali innocent. Azali nani kutu kobanga te. Azali kaka komila kisa kokota na kati ya bana mboka toyoka ta mukolo moko te bubangisa ta ye kubangisa bola bolengisa ta kolengisa eloko moko te koma bakubanga biso nazongi wana batata na ngabo limbisa ngai ba oyo babimi basoda batata na ngai soki mama moseka limbaya za kubatangu nyoso na kosaka te Nana lingaza kana likambo ya bosembo na mwasi ya soda na zalaki mwasi ya soda ya dako na kati ya kitona na baki mubai na ngaza zalaki kom azalaki mo soda azalaki lieutenant soki na pesi komo batu bakoyiba berge mais Na kokamwa, basodo yo ba uti koleke la biso, oyo ba leki, ko bima lobi ke bango ba telemi,
baza komona bako boma ba mama, baza komona ba tata, babomi bata bokumbubila, babomi boyo etitela titela balobi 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 balobi. Biso sikoyo to telemi mpo toke na kobengana na bato wana. Balobi yango pe malamu ba baluki susu ote ipoliti kanambe esengeli atika eleksyo salama ye akotika la libela libela probleme ezalite me eleksyo ko salama. Ba colonel, ba general. Bo pesi ba nini na bino ba titre na bino kasi. Na yo kite ke nga na zali major onini. Na yo kite nga lietina sou lietina. Na yo bite so ki lietina chefu. Na yo kite. Na yo kite colonel, colonel nini. Na yo kite major, major onini. Donc bo pesika ba kombo. Bo l'équipe bo kritika bike. Ba to ba le kaka wa ba lataka bilamba ya ba soda ba zaka ba soda te. Oui te yobi bandra msumwa ba soda te ba sali kwa kombata. Ba soda pe ba zali. Ba tata ba mama na koye bisabino. Ne bango nyoso ba le ki wana. Toko tali bango bazali basuda ya ex-fase te. Bako kiko zela basuda ya tango ya. Muza mvute, tango muza mvuta ya ki, tango muza mvuta ya ki, ndeng bango bakomi, bazala ki basuda. Me basuda ya ex-fase, atuka elobeli na bango, na modele ya kolobela, e bazali kutu atana ki, oyo balobaka, elobeli ya basuda. Po soda tango waza kolobo kwe baka soda. Lingala, lingala pama baza kubunda na yango, lingala oye zali soda, lingala soda. Kumana soda toka ngini toyo kwa yoka kaka. Otipi miso na yo tiki matoyo kaka. Wana zali soda. Baleki, moka ta moka lo batabi ki ngana zalaki soda, ngana zalaki na kitona, ngana zalaki major na, na kisasa, kako kolonini, echeni boko kiko ye bangai, ngana zalaki kolonel, po so so kumi kolonel. Ozan la chance tamso suppose za lakina ma fonction. Ozalaki so de colonel yango. Na mboka nini? Boleki ka bolobi colonel. Nazalaki colonel, colonel wapi? Na Kisangani, na Kivu, Bukavu, Kindu, wapi wapi? Na Kisasa, to na Kisasa. Kisasa, ozalaki colonel na kanini? Ozalaki na Cheche, ozalaki na Kakokolo, ozalaki pe colonel. Ya, ya mapinga to colonel. Ya basoda, il fallait que bomi présenter. Tango yoza koloba colonel. Colonel peza la kana na polisi. Tango yoza ba major. Major peza la ka na polisi. Lietina pe aza la kana polisi. Me bo prezate te bo zali kaka soda. To bo prezate ka major. Colonel. Paske moto ya zena moto ya yebi makaba soda kotuna bo. Ami prezate kaka colonel. Colonel ango azali lietina kapiteni nani. Dok azali ya polisi. To azali ya soda. To yebi te. Bana mboka. Bota la ba video tango Moïse Katumbi abandaki makapane na ye ko supambongo na Kisasa na Europe. Banani batelema ki mingi pona ko suteni Katumbi. Mingi penjo ba bandaki li bosso ezalaki bana ya France. Mingi bakomaki ko leka bike biso tozali ba soda ya Moïse Katumbi. Bobosani yango. Ba mingi baleka kipe, baleka ki bazo sala ba video, balati bilamba biki bazali soda, ya Katumbi bako souteni, nazali soda nako souteni, Moïse Katumbi. Ba soda ya baleki wana, bazali ba soda ya nchala. Tango bazako kritike, un soda, gana zoi zangana nalebi wana, un soda, jamais soda kobi manalikolo ya ngomba, a kritike mbala moko, albabi baboye babi maki wana, balate ki bilamba basuda basaka basuda te. Un soda, nazo ki sikwe siko nga na ligi koloba. Un soda, nikamo bakote di biso kokote la. Yo lingi po okenda. Ko bengala na bangu na wana. Ko waka bango libanda. Po bakote di yo na mboka na yo. Yo le kaosa la ba video, lobi ke biso to telemiawa, bo mwani to lembi, to tala mesiko eleki babomi bande kona biso eleki biso tolingito to telemiawa tolingito ya mboka poto bengana na ba okipa wana bandula ngabo tunanganyana esala mawapi
et salama wabi ezakata tango ya kala kala ma vidéo ezalaka te ba Facebook ezalaka te ba YouTube ezalaka te mais bazalaka ko bazalaka batama mais comment bino bato wabi bokina ko kangola mboka bokino bengala moto wana et puis bo sala vidéo bo mi lakisa bo mi liambula pe ba kombo na bino bo mi expliquer que comment na nga tele na za major nga na zali capitaine lieutenant soki lieutenant na zali colonel omono wapi o wane zali ba aventure moko o ba to ba ko sala ya ko saka na ko chola biso ba mamo to sa ko kufa butu na moyi ba mamo ba sa ko sambusa bango busa ko chola nde ko chola o to ba ko chola Poyo ba mamo baza ko kufa, bano baza ko kufa na ben yo mkolo lobi lobi totali. Ndeke ba tandi bango, e sani nde bole kinde ko tchola. Vraiment, soki na sani na kuta ni atami yo na nzela na kubwake la mino na mboko ya poto lukola ba beta kate po mkambozo pa mbulete na kubwake la yo soy na ilongi. So na sana make na kubwake la yo nangona ilongi. So na sana make na kubwake la yo na ilongi. Pona oyo bo sambo liyo tozoko, ezako salma na mboka na biso, ekono mousso bazako landa, bazako seka biso, bololo biso tozako koto na yango. Batata ba mama, bato wana, oyo bo mwani bagona video, bazali bato ya Moizika, Tumbi. Po bango ba di election. Oyo nanigaki nalo ba mwa ndambo pona, zi mwa mta mke, mi na zita mingi, vraiment na pesa bandeko na ngai na kopesa mbote te po ezali emission na ngai, na kopesa ka mbote, na sa pesi bandeko na ngai tozo sala na bango, papa, papa président honoré ngbanda ozwa mbote na musalo za kosala musalo yo za kosala ekofuta katandele onyo so baza kosala na baibike musalo yo za kola ozosala ngwe za di makasi ozwa kolonga na bitumba oyo ozoya na bosembo libosana na bandeko nayo nyonso yo lobaka te sali mpula mobimba te sali 6 mois te sali 3 mois te sali 4 mois e yakaka kubima okulonga bitumba oyo ozwa mbote ilongo na bulunga nayo mama ngbanda pe na bana nayo pe papa jeri ozwa mbote esiko zali na papa na ngai Robert aka pe na papa na ngai lokoboto pe na papa na biso ya jove bozwa mbote mbote po na lobi mingi moye na pesa te biso ezali koleka na zonge selio maloba papa na nga tongo etani merci mingi olobi yango mais eloko oyo analyse mosusu ko sala ezali lokola kulutu papa na biso Tshisekedi azalaki na na relation na G7 puisque yem ta singa ki préalable pour na dialogue il fallait patika Soriano Moïse Soriano aya na dialogue lokola ya zana contrat a signé ki pacte na bandoki na G7 na Soriano na ya na ye katebe katoto. Donc il y a quoi qu'on ait dialogue tant que na kata pacte on est le parti trop qu'on ait dialogue bisomi balé. Donc ma kamba papa wana c'est pas la peine y a qu'on insister. Y a biso comme na tango y a qu'on babalé qui na biso na bana na biso la moni bana ba comme ko terme. Ba zo pe tabino ba maya moto lokola noko ma kengo alobi to gagner tumba grâce ya nombre. Vous êtes plus nombreux toza poza ebele mboka mboka na biso. Biso toyebi banzela kati ba quartier na biso lokola ba lemba ba yolo nord ba yolo sud za banzela kati na bandal banzela kati za ba rumbu banzela kati toyebi yango mo pa ya ipinzela kati te eloko boko sala okamati bolangi otie ba ba sete na kati okamati essence botie kaka singale bobambi bobambi yango yango moko eko sala makambo nango me bo bandali boso pe na bato oyo ba bengi bandeko na biso ba bengi ba kolabo Amoni wala mokolo ambombo adendi costume ba tundu okomona zoba oyo secrétaire général na bango wana koseka baso koseka ozo komona mboka ekei bango bake kuna bake changu na camp militaire na camp premier na camp chikunali na cité de Louya ba barricade yango bien ba chibino kuna ezali pour basala assemblée constituante po ba batindi bango mwana ndekalubi bino boye kuna bom eske mikolo boso komona Julien Paluku to mona insuste pare mwana ndekaye tsaki akende kolobake parce que Julien Paluku mutakotsa ina politique comme na mbusa nyamwisi
Donc Julien Paluku kuna na Nord Kivu azala kapiti ya petit makambo ya Mbusa Nyamwisi. Po Mbusa Nyamwisi maza mwana ya mboka wana. Mwana ndeka yebisa ki Julien Paluku yo yebisa population yebisa batoke moto oyo akotisi ba islamiste oyo ba djihadiste awa ezali Mbusa Nyamwisi. Julien Paluku bingana ko ko lobangote quand même. Puisque ngai Mbusa Nyamwisi akotisi ba islamiste awa te batu bazo boma biso. Tala ba kangi ba bloke ba taxi biso wana etondi ba bloke susu pe lobby ba bloke ba kamion mibale na kata kamion mibale batu baza degize ba lati lokola batu bazo kende kokunda ebembe na kati ya cercueil wana ba fungula cercueil etondi ba machette etondi ba bal etondi ba AK-47 ba fusil d'assaut AK-47 na ba na kati ba cercueil witi wanda. On dirait que tout le monde est en train de se faire. Que vous avez un peu de moto dans le retour, vous avez un peu de moto dans le Kanya Bayonga, vous avez un peu de moto. Donc, vous avez un peu de cercueil rouge, vous avez un cercueil rouge, vous avez une machette, un marteau, une balle, un fusil. Et tout le monde est en cercueil. Donc, Monica, tant que vous avez un Rwanda a respecté la moto koufati. Rwanda pona bango soko kufi ou kufi na yo. Bango ba respecté la ngombe. Toko. Yo soko kufi koboma moto na mbeli. Pona bango zaka kukata soso. Toko zo mwona ke. Tango bino bo soko sala ba dialogue. Bango ba soko continue sur noiserie. Rwanda a zalko la serpent. A zalko la nyoka. A soko bango ba soko continue ba viloko na bango. Yango mwoni bana kivu basi. Liki bana kivu. Batumba ki ba mama mibale po ba mama wana bazai koloba ki nya Rwanda ni koloba ki nande ni koloba mufulero ni koloba ki mushi lango bazoloba bango ba o ki nya Rwanda bana kutu batumite ba kamatika ka ba mama wana le ba bokile bango ba banzete ale ba pedition yona ki sa sa foko banda il faut que ba benga ka échanger camp ko banga échanger camp biso to koma ba to kaka ya kolela dalela mama toke ye toke ndeko kunda ye boy non to tika biloko ya ba mabanga biloko ya ba matolo biloko ya kolela wana c'est ça honore pas l'homme ça honore personne mobali aza moto asalaka ba sali action asali réaction ya biso kaka kolela ah boye la biso boye bino to ta moni video bana bazo oh biso to kopunda na bango mais bino pe to sengi bino kuna bokende pe na ba ambassade bokende kolela kuna na ba occidentaux mais bobanda noko makengo na pesio malo. Merci mingi noko la ngala ko pesa nga maloba nalandi la dame de fer super flic mama musika nimba na bokebi. Oui, à ce moment. Bah, soudain, voilà, oh, babimaki, bah, c'est les vidéos, bah, ça a bisauté. Nabolandi, notre secrétaire général adjoint, Ya Jovin, n'dengue, à l'imbola qui lobby, à l'imbola qui lui a solo. À l'obi, n'a qu'à moi, que, bah, soudain, ex-face, bah, le bas, ceux qui vous mettent sur le bas soda qui fasse. Banouba, Kanambe a comme sénateur à vie. Mon frère Azobouma, oh, Kouti, Baba Mercenaire, Namboka Nabiso. Oh, Azoko Sombaka, ma militaire va pas là. Bah, Namboka Nabiso, Nani. C'est Kanambe. Oh, Azobouma, ça m'a dit que Nabiso, na Est, na Kivu, na Isiro, na Ituri. Oh, dernièrement, il s'en a dit, non, le Baki. Bah, tout le monde va venir à Chabat. Ils allaient y prendre du canambe. Bon, mon bon, il y a un dégoût là, ça, Rwandais. Bon, le baquet, Rwandais, on a fait un bon canambe. Nakati, tu es encore. Malobi, soda, moko, oh, le baquet, Azali Major, il paraît certain Rwandais, à Botamana, à Kivukuna, Aza Rwandais, Malobi, oh, Aza, le baquet, Aza Major, il paraît Aza Rwandais, à Sala, déjà, à Kanambe, à Vaya, qui aime Taza, chef, na Bangou, à Nios. Merci beaucoup pour cette information. Nous sommes tous bonjour, mon ami. Oh, major, oh, comment est-ce que vous
Mais à Zarwande. Zomaloba. Merci. Yama toujours au monaké. Boko la biso Congo ba sakani nango mink. Bon andaka na bokebi maloba oyo sentele na biso patriotique. Autorité morale, leader père ya résistance alubaka. Papa no Rwanda. Ma kamboutou à l'obaka, n'y a maman dame de fer à l'obi, super flic, n'y a pas de l'obaka. Ma kamboutou à l'obaka, et ça l'obaka. Attends, un an, deux ans. Boye mika l'obaka, bah ko kamama la dialogue, bah ko tia place, bah ko tia mon place, mon goge, peuple a koma kounate. Oye, bah tu vas en a quatre kouna, bah on se la, assemblée constituante, bah komi bah parlementaire. Yango yo, processus ou on est en salam. Mais bon, en boucle. Avant la paix, Sabino, il y a eu le banan de ma oui, mais on se colombie à solo. Quand on a limité à l'imbongoya, il politique quand même, à l'imbongoya. Moïse Katumbi, à Zongi, bang, bang, en boucle. Quand on a Zonga qui, à l'ingale au combat Moïse, à Mounikaka, parce que le peuple qui n'a eu mon sou, à bomber les Kabouan. Donc, à Zonga, on te m'a, à préparer le plan. Tokota la ye, ya le bi a gune dialogue te. Tokota la ye, a bima, a pesa mo, na ba peple, ke bo tole me la dialogue wana, dialogue wana fe koufa, to benga na wapaya. Kasi, to oze la mingi. Me biso ba na mboka. Le moment est venu, to tika ba rwande te, ba sal la biso dialogue. On n'a pas besoin de ce dialogue. Tout ça, c'est un petit peu. Roubert. Vital Kamerhe. Kengo Adon. Je ne sais pas si je suis en train de tout ce dialogue. Yarugabu. Matata Mponyo. Tous ces étrangers rwandais, à tout le power, ils ne sont pas en train de se ce sont des hommes à battre. Il faut que tu te bango. Le gars a invité le caméra à l'objet qui est pas passé deux jours. Attends, voilà. Ah, pas dans Boka. Banomé modérateur côté Bango. Le modérateur Vital Kamerhe côté Kuna Batye Moussousou Azoba ya PPRD. Oyo mova sakani modérateur côté Bango yende modérateur yango asengi deux jours albi fa kutana na mokondi la Bango kanambe fa kutana na bato e baboyi zamalo yango na zokoloba bana mboka la classe politique bino te ebike bosa politique na bino ya nombril donc politique mabumu le moment est venu vous se ressaisir. Bon benga la Vital Kamerhe. Bon benga na ye. Bon yoka makamu la vete sen Rwanda. Bon yoka makamu na ite. Bon sabote dialogue wana sou échec. Ale, ba la mboka ba telema, ba benga la bango, ba tumba bango. Mais so ki to yoki bino, lobi, obaluki, ba che bino kamwa, kanyaka muke. Boji kanyaka, boke dialogue. Donc, confirmer en haut que vous avez traître, vous n'avez pas de rendez-vous. Gabriel Mokia, yoka biso bien. Kocha ma colonne dialogue ou anati. Nabino, vous avez la classe politique, vous avez dit que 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 vous avez dit
tango koki soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Oh le papa honoré à Zoba Mkolonios. Oh Mkolonios à Zoba Mbelela. Banda Banda Mbelela. Depuis 2001. Bondi Makare te ponanini. Ba vérité Zobiba. Et Zomo nana polele. Bana mbuka wata kanda. Ata ba tche ba soda partout. Kamyon amai. Borevi nnege ako detournango. So Mbimi et Bele. Boko bote reba. Ba fumo la bo bote angoya. Ya kamyon amai bo tumi bango. Bo tche bango apini. Bona ta kanda. Ngonga koki. Bobi ma te pona un jour. Même 30 jours Bobi ma. Bon paralyser l'institution là, bah, tout est power là, n'y a so. Bon, quand même, ingouvernable. Donc, ben, on va bim, on va bim, on va bim. Opération, tika n'y a qu'à, bon, on va l'envoyer. Parce que, Rwanda n'a plus simbo kawan. Non, bah, collaborer au Congolais. Parce que, c'est la son idée. Congo, comme le roi, il sait qui. Bon, quand il est au bout. Ce que vous avez besoin de vous, c'est que vous avez besoin de vous. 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 La communauté internationale est en cima. Puis c'est que vous avez besoin de vous. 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 Ah, tu as négocié que la moto roule contre le peuple. Il y a moins là-bas dans beaucoup de signes bino, botta la tata ouana a limité, coco ouana a limité malam. Bon, observer comportement là-y. Ça va bien jusqu'à dire que c'est plus pongé jusqu'au. Ah, bon ça les musala. Congo est commis un danger. Congo est commis un danger. Il politique à l'ambe, musala n'est toujours. Kokotcha ba terroriste, kokotcha ba terroriste, takatcha mboka na biso, popa yobay kouboma ba na mboka. Mboka na yete, est-ce que Congolais kouboma Rwanda, takatcha Rwanda? Bino biso bete maboko, oumela, oumela. Et le Rwanda kouboma biso, bon peuple ande gini. Peuple ande gini. Ok, peuple Congolais kalabasso kouboma na yé. Bino otele na gini mabutu. Bon, tel est le mot pour la guimouana Mboka. A qui n'aime pas qu'on fasse dans la Guado. Bon, pour la nini, le poisson qu'on telle ma politique calamité. Pour la nini, père n'a bien soi-disant, il y a démocratie. Aza qu'on le balle, pas soumigité. Bon, le barrage. Aje, t'es son âge. Aje, pour son âge, mais ce qui est bon, pas million en azorité. Anti-cabage. Trois ans, comme ça, le madame Minoté, ban en boc à votre téléphone. S'il faut 30 jours, même 2 mois, beaucoup de téléphone, pas trop bien à la Rwandine, souvent, la bande. La tienne, le madame. Merci, Mingi. Merci, il faut que le téléphone, au bien à la bande, parce que, tous les sous ma camba, papa, on a été, qu'on a la bapou, y'a bébé, ou bien qu'on a la, les 19, t'es pas moi, y'a qu'à la date, t'es, bah, kota, kandenge, bah, lingaki, bah, kota. Omoni lelo ke bango ba bimisi ba misisa na bango nyoso Robert Azuma Loba. Moi j'ai des ambitions, j'ai été vice-président de ce pays, j'ai des ambitions pour être président demain, c'est mon pays. Ka. Donc kakaboye ba yeba zubi no mboka, bongo ba kongole ba tundi wana, kamera zo kota na sal maboko pa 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 pa. Pa. Mais oyo mboka ya mini yango. Oyo bozo boyo na na kabela biso. Les amas wa komona bande ko na onde ngi ba komi pona mbongo. Ba mokolo. Pona mbongo. Pona mbongo. Ah pona mbongo. Vraiment. Pona ni ko no ko bino bo vandi kuna bozo tonga tete ba kamarada na bio ba zo kotonga. Me ba tonga ba kokima ba kutika. Papa wemba kufi. Est-ce que me manda ko na ewana oya cha apanza maboko. Akufi. Lelo ici toboni ko kobosa na kutuna kombo na ye. Les amas wa ko zo mbongo te kimbo kati wapi. Zama, nga na kumise pela mingi na kufananga, mae batubalo baka, ah, noko tongo tani, pete ta, na ebi ye, tubunda kana ye, makamamboka. Ah, akilo kupe ma vreman zamba batela ye, okuzala isengo. Piske kombo noko tika la lukola lumumba. Batu kumbi bakufa na lumumba wana, bana bakufa wana, tutanga bakombo na bango, basa kumbi bakufa wana, tutanga bakombo na bango. Zama wa mingi.
nani na noko na biso gouverneur a Kinshasa kufa tout temps comme on a été et ça m'a mingi donc n'est pas noko na biso professeur Dodoni zo maloba noko pardon docteur na je langa moke ma bosse ri koloba ke notre secrétaire général adjoint ya Jovin a loba ki la bango bien na basoda wana soki boli mokende mokende mo da fixe binote mais bon ya bakage soki to sokoli mboka toko boma bino. C'est un message fort. Pour moi, on va l'attaquer. Opération Bomal Rwanda Tikanyoka. Merci. Merci, Mingi. Nous avons dit avant de mon professeur Dodoni Zomaloba. Merci, Ndeko Tongotani. Nous sommes tous au Loba. Toujours au Loba, on prend plaisir au Lobati. Nous sommes toujours au Loba, toujours au Loba, parce que tous les abattus, tous les naka, par Rwandete. Nous sommes toujours au Loba, parce que par Rwandais, ma côté la biso, ma limba boto la biso ma belle. Nous sommes toujours au Loba, ils ont été tous stigmatisés par Rwandais, mais toujours au Loba, justement, pona kolakisa batu ke munguna na biso yewana mitumbo tuzana ngo na Kongo eza bitumba teke etni boye eza na probleme na etni mususu eza bitumba teke province boye baza na probleme na province mususu. Jamais. Dialogue wana, soki ezalaki ndenge wana, nde ba organiza iba dialogue. To vandi, to sololi. Isili. Conflit, isili. Mais dialogue oyo, tozomu na ke, ba protagonista ngo, tozana même diapason ti. Tous poursuivre même objectif. Et ça, Monguna a yé, a vandi, a linga tika la libela. Et biso ba na mboka, besoin na biso, et ça la ke yé a long. Bon, si vous voyez, vous vandi sa biso. Ou tout solo la, nini. Tout cela pour tout le baké, ah oui, et eh oui, vana nan mouke, occupé nan biso, colonisé nan biso pendant encore tel nombre d'années, si mando kene na yo, et ça la bon goûte. Kolo baké, tout kene na dialogue te, et ligne tout simplement, kolo baké, bango bazaba locuteur na biso te. Bangote oyo tozana problème lokola ya koyoka na tokoyoka na bangote tokoyoka na bango pona ni ke bavanda ke biso tundima ke bavanda c'est ça dialogue oyo bango bazolinga e na ndenge makama ngwezo kende. Omona ndenge mama iko kalobaki wana. Ke ba interlocuteur na biso ango ba lobby ya dialogue. Eza banani, eza Roberto. Eza Kamere. Eza ba rwandophone nyonso wana. Ba fandi. Biso toke nou dialogue na bango. C'est-à-dire que tout dialogue na ba kolon. Ça l'a raté. Moi, il est que yo Zoé, n'est pas un peu ça comme Kabila. Après ça qui interview mon robot na jeune Afrique. A lobby bango ba otika pouvoir te
parce que papa na bango a versa a sopa makila na ye po na Congo. Mais en réalité, papa a bota bango a sopa makila po na Congo te, a sopa makila po na Rwanda. Parce que papa a bota bango azai ko combattre Mobutu te, azai ko combattre président ya Rwanda ya kala. Donc a sopa makila na ye pona Rwanda soa lingi bokonzi azonga na Rwanda lera lo bake Kabila o Kabila nani muse papa na bango aza ning balobaka papa mobokoli et puis ba loi o ba signaka pona kobopo ya bokola bango eza ba loi ya mboka na biso te. Andima ko boko la bango tang bazalaka soki na Tanzanie na Congo te. Donc pour na biso na Congo il faut Allah ki sa ba papier mususu pour na loba ke a yem ta bzo bango en charge yem ta docteur bango. Donc, batwana moyo ke na bango na dialogue exacte parce que résultat ya dialogue ango esi yebani ke ba se maintenir na pouvoir, c'est tout. Et Edem Kojo sera joué combien de millions yenda zo lingande a favorisé côté kala ya Kabila na pouvoir, ko vande Kabila na pouvoir, c'est tout. Ba Congolais nyonso baza bazo baté. Tozo mona, tozo yoka. Dialogue bazo sala. Combien de dialogue bazo sala? Po esil sa ba viol, ya ba maman na biso na ba na biso na kivwa. Ba dialogue di boso ba sala sala. Eske esil sa kamo? Lobaka au concertation nationale, concertation. Est-ce que ici le sera pas violon? Kamere, yewana, alobi li susu, ba suspendre. Dialogue bandika kalelo, azo ba ke ba suspendre dialogue pendant au moins un ou deux jours pour ye akende à convaincre ba évêque, ya catholique, na IDPS na MLC pour bailler na dialogue. Et l'axine, que bah se retrouver que baza bango na bango ba rwandais na quelques congolais corrompus, c'est tout. Mais si koyo ba les panabiso ba jeune ya Congo, ba jeune garçon, ba jeune fille, et ba les apanabiso, pour nous faire l'action. Roubero ba leka kawanati, boutique ba onpe ba leka, ba zone. Roubero, yon a za ko affiché ba ambition de jate. Donc, remplaçant possible ya Kanambe Ezaïe. Yewanati. Baleka kaleka kawana. Ta izana masolo susu mleite. Ta izana susu masolo ya kudiskute buina buite. Ta izana action. Mbuka izana mabanga no. Banzela ni mbuka ni mabanga izana nguno. Ozuli banga, bomoni bazo leka. O bambi li banga penya donge tel misa vrema kamyo na e. Apre ari, komi nzoto no.
tungu luyona yaka kunete. Azora libanga bamba. Likambote ya kufa, asopa mabele na ye. Nani asopa nani makila na ye. Me, liwana ye, yangwe tungusaka. Bango watu mwuma. Donc, biso, soki to telemite, bako vande la biso kaka na mitu, nengi ba vande wana. Biso, soki to yebi kusabotete, ke ba dialogue wana, bu sabotango, bako vande la biso. Soki to zwi mabangati, kosa l'action te. To boyi kosa l'action, seke, to boyi, pour récupérer mon cannabis. Peuple congolais, mon cannabis est déjà dans le cadre de l'étonne. Pour préparer le dialogue, pour prolonger le pouvoir de Kabila, à Banaï d'abord, pour diviser la province. Mais vous avez divisé ma province. Donc, vous avez administrateur dans ma province. Et c'est une question mbongo. Mbongo est aussi l'élection exacte, mais mbongo est de créer ma province. Ce n'est pas vrai. C'est la raté. Et puis, tout vendi, ma Congolais, tout vendi, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Parce que tout ça peuple est à jouissance. Tout changer mentalité. À nous, ils ont amené action. À part quoi, ils ont amené à nous autres, à nous autres. Boye bi, bandeko, et l'or moro boye, batebele baye barate. Saint Thomas, Aloba, Saint Thomas d'Aquin, Aloba, que mieux vaut le voir à mon tour encore, que Mboka Mobimba Ezika. Il y a un colbani, et mon coup bon mes arrières sont montés. Parce que na lero bomi muto osala batuma be o libere mboka nayo ndeko kumutani merci mingi vraiment ba congolais espoir na biso etikali et pa bana espoir na biso etikali esika ki révolte banda opération toyebindaku puisque soki bandi wana ekubanda ezate ke mokolo moko efu ebanda na moni bana bakum ko ba ke fuba banda ko kokulandela bango bazo kotambola mbingi vraiment ata moko na ntola lisiete mama moseka na pesi o maloba timingi ko pe kozongi seranga maloba na uti kolanda papa na biso makingo na papa na biso papa na biso docteur Dodoni papa Dodoni na yo kindengo uti koloba bike vitara kamere ya lobi ke ba stopé nano de jour ye ameka kokenda kuyokana na bato wana ba MXC pe akina kuyokana na IDPS olobi pe ya solo ke ba moni kuna bazalaki na kati bana mboka penza bazalite eko bimana na polele kozala soni po baze kuna ka bango ba Rwanda na ba Rwanda batongi kuna me tobo sanate o babwa kilibiso na site ya Pareco o James Kabarebe aina kisasa na ba soda wana special wana o balobiki bakonga batia ba bombe batia nini paske bato wana soki ba moni eke ezo simbate nakosala mubulu na kati ya kisasa nakosala yango mpo bazwa raison ke voilà mubulu ebimi
bako boma bato ebele, bako bebisa, bako sabote, penza ko sabote. Po bango, etikali na, jila moko, bazo meko ya eleks, ya nini ya dialogi. Soki dialogi ko kite, njilo bako sala musala yango, po bavani sa moto wana. Kasi toko senga na bana mbuka, omoni, batata na ngai, bolimbisi. Etumbo yo biso to telemi, to komi biso nyonso, ngai, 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 ngai na yebi, ngai, ngai na koto kina se, ngai na luka ki batu boyo, ngai na pesa ki batu boyo, ngai moto na pesa ki makanisio yo, ngai nde na pesa ki ede oyo. Tala nuvo yo to komi na yango. Na ningaki koloba te po na mwasyo yo akomi komono lokola yende ayebi koloba. Yende motaze na bwanya, yende azana mayele. Metoko tala na kati ya baradiale ya resistant. Totali penza, ya za mwana suka na kati ya baradio te. Ya zali mwana suka na kati ya baradio. Koma mwana suka, aya koleka bakulutu. Eko pesa nga motema pasi na so krasheka mke na kukiko lobata mingi te bololo tokoti nango, bozobo tokoti nango. Mo ye baka, bakonjibo limbisa biso, tango mama motika nimbaya lobaka. Biloko bato bako bwaka boyo, bande kuna miso bazalaka biyoka yoka bindima ndima. Bazali bato moko basala bango soki ndengeni, soki ayoki likambo lata sala analize, andimi pe moto wana, atipe yango na moto na ebi, ezali likambo ya solo, ya za koloba. Ndakisa, mamo ya za kotuta tolu, mamo ya za koloba. Ah, atuko ezali pasye, soki papa mbanda, azoko kenda na bitumba yango bo toko kangu la kasite, po ndenge mwana mwasa na salo biseki moto nyoso. Ndenge ya biasolo laka na papang banda. Ndenge ya komelaka papang banda. Ndenge ya batowana ya zwaki bango na kisasa. Ba etijia wana na kotaka ta kumbote. Ndenge ya zwaki batowana ba etijia wana na kisasa. Na mamoyo azali mamelo ya katolike na Almani, ne bakoti saki makambo wana, bakoti saki babuku ya papa manda, ekoti na kati ya ba universite, ezali bango, batrakyo yo, papa manda bwakaki, ibango nde basalaki, ba etidia wana nde basalaki, papa manda, ayeko zwango avance. Bandeko, toza nona botosi. Biso to lobaka makambo ya papa Etienne ya solo. Toko ki ko evate yango te. Toko ki ko loba ya lokuta te. To lobaka makambo ya solo. Meta obili moko ya na lokuta. Nyoso yo lobi lokuta ekoti. Pe oza ko lobo yebi ke bato ba umona na ba radio. Bato pe ba umula na radio bazali bato ya mambe ya pareko. Yo kuto zali ata mambe ya pareko te. To senga yo bimisi ya biso karte ya mambe ya pareko. Ata letre moko oyo papa nganda sinyabike okoma mambe ya pareko. Yo moto zata mambe ya pareko te. Amen. Oza na chance ya. Badoko. Azaki penda na ayaki penda ngenge penda mbala moko na kokoto na kati ya resista ya baradio ya resista akoti mbala moko pe ngengo ya zwaki akomi direct koso na papa nganda akomi kosala musala moko na papa nganda akomi direct na ba mama kandi okeke ba mosusu ba mama batona na kati ya ngani ya kobabo sembo nasaki na bendele nasola pa mama kandi okeke te. Se kinga na zina bwanya te ya kusama mama kandiyo keke. Te ila lelo na salaka. Na sona mama kandiyo keke te. Oye ngengeo mwana mwaso ya ye na yangomba la moko ye moto. Alekiba mama nyoso ya bazana ba radio.
ba sied de sayo ya radio pona salo ba yango soki to tangi ba sied de sayo ya ba radio ba timo se pi balobi ke yebisango so solo na papa ngwanda kwa bingana na solo na yete mais bota la mwana mwasi yo lokuto yo koti ba traque yo ya komi wana fote ya papa ngwanda ezale sopana partout fote ya papa ngwanda esopana partout. Ozui yango, bozui yango, bo bambi yango, bo komi makambo, bo komi makambo, bozui nini, tete ya pareko, bo ti yango nase, bo lobi traki, oyo bango basaraki, tala, mbanda muta komaki yango, mbanda muta saraki yango, bisonde to saraki makanisyona, na ba etidia yango esala maki. Basengi papa mbanda basoda, ote, bino bolingi, ngaba ti yango nase pe, ah, mama oyo, mama oyo, mama oyo, yo zen toki, ndoki ya moluba. Maman, yo ki ndoki yo sa komi misango ki ndoki. Ose reze ko, te boti kanga na loba. Boti kanga na loba. Maman, ya zali ndoki, o baba kabi ndoki. Pe oko tala yendege ya zali, ko buka lokota, ko buka soki li kambo yelye, akwanji moto na ye. Ako luka. Ba lamboli yango, ba lamboli yango na motono ya tiaka, munoko we ba benga yango, munoko yana pesa kombo bike, ba kinela ye munoko. Mama songi ambweli. Telekologi ekomi nango makasi, ekoma musika. Bozo mwana kutu moto, balongoli ye moto, na balongoli, bakamati moto, balongoli moto ya moto wana, bazu moto ya moto wana, balati si moto mosusu. Telekologi ekomi nango. Es biso yo to so yebi to ko setuka biloko yo saliwana siti apareko tete na ye wana partout ezali elongo nini ko peksa bino bozu yango olongo bolongo yango bosali bokomi bokomi bokamati photo na ye boti yango bokamati nini apareko wana apareko obambi yango mama sanga mpeli ngaza mama mose kalimba ya na umoli na kati ya baredo papa mbanda yebi nga très bien. Banda na bendele. Na longo bende na komi na radio lobiko. Radio lobiko papa mayenge yokanga sikoyo. Papa mayenge atikila kinga radio panda ina no bie deza bande konango to sana ngoba yeba kukiko prezate. Na koma ki moto aza ki moto yo aza kokonza radio lobiko. Mais yo pamba pamba yo zali ata ozaki ata moto moko to yeba na radio zalaki okote osali na bendele soki si mwa soki wi mwa boke kosala bo panzani boke kosala bino na ba poldanani na mwana mwa kwanza boke kosala yango ye papa mbanda allo tolo ba mosala na ye ya sécurité eze susu na valeur ete po akomi kozwa n'importe qui na telefone. A komi ko travaye na bato moko batanga tina. Oye azata pene pene ako komate. Bota la lokuto yo mama yo sonki ambeli aza kotambu lango mama mobimba. E mo luba ba luba lokuta. Oye batonde lango kindoki. Kindoki yo babakabi kindoki. Mama songa ambeli. Na lingani na komila yo. Omwani ndego ebi ki makamba lokuto yo lobi. O broke sika ya kopesa komate. Parce que batu ba pesa yango te. Yo lobi papa mbanda. Moto ya benga ki okuna. Mwasi wana. O yo ya kopesa bisuna moto ya ndenge. O yo vrema. Tozo mwono ya eklere te. Mama songi amboli yo biyo yebi politike. Papa mbanda zala ki. Sivi. Simple ya mosala. Yamboka na biso na sima papa mbanda alata pete ya soda te azala pe soda te yo lobi ozena mayele tangelanga mboka oyo moto ya bimi resistant afabike ba soda resistant zali lokola president oyo basali vote. Tango basali vote lokola moto na bino.
oyo Etienne wa Molumba Tshisekedi wa Molumba yoka sika na yebisa yo ta akenda kyazalaki na soda ate mboka mo nyonso mobimba eza na Europe eza la wapi mokonji resistant rebellion nino ya bimaka soki alongi na mboka wana akutaka basoda ya mboka wana bangonde bapesa kae imperium nde moto na yo akenda ki koko na yo oyo komi hau soki mokanisa bi espoir ba kokoma mokonji mboki na kokoma bakonji bomi kosi aza kokosa ndebino ya kenda ki soki basoda balingaki bapesa ye imperium balingaki bapesa ye imperium automatique ya bana mboka i politika na balingaki akwea. Mais résistant, na yebi sayo mama oyo. Po mwani o zende bolole. Ozo me mama kambo ngulu ngulu ozo yebate. Résistant, loko la papa ngbanda a telemi na résistant. A bele li bisoba na mboka nyonso. Mapinga, polisi, sevin, elenge mwasi, elenge mobali. Totele mapoto waka batuwana. Soda oya lobiki azana na bolingo ya mboka na ye. Oya lapa kandaya. Kwa na ekolo na ye. Nde akobenga. Ke oyo lobeli biso. Oyo lobi. Eze ya solo. Nde konangai. Biso tokotye la yo maboko. Yo kawe nako ye biso mama songi ambeli. Papa mbanda ko kiko fabike ba soda te. Kaka ba soda ya biso ya bana mboko bazali na mboka. Polisio ya zali mwana mboka. Tolo batango guard civil pe zalaki wo ya zina kati ya mboka. Bangonde bako lukabike biso to yesima na yo poto waka bato wana libanda. Ezalite ye akoluka ba soda yi. O nana koma soda te o yaze so, towa zae soda. Yake nakoluka bango. Ezalaka te. Volote na ye loko la biso batoto. Ndimito ze sima na ye. Ah, to sala ba radio. Poto souteni. Ndeko na biso na bitumbo yo. Azali na yango. To souteni. To sali yango. Na mote mamoko. Na fwa na biso. Toza la sima na ye. Moto mwako akoya kububa biso te. Moto mwako akoya kukosa biso te. Moto mwako akoya kupesa biso mosoro te. Po to temi na volote na biso abike. Imperium na biso ya ba radio. To pesi ya papa mbanda. Biso ya biso njila. Ya kotele misabato. Biso ya biso njila. Ya kwa wanakati ya ba radio. Kopanja sango. Po mandiko na biso ba telemi. Alo. Na mwani bino batoyo bolobi botanga balopoto bwata mayele. Bozana mayele te. Papa mwana wakinoza. Wobobi mwasana lobi ke mwani azata na basoda te. Azata na basoda te. Me mama wana peo ya mamele wana. Bino nyosu bozeka ndenge moko. Papa mwana kwa fabrike basoda te. Kaka basoda bazina mpoka. Oyo balingi kozi ya sima nante kuna bango. Mama bolimbisi. Songe mbele mwaza kaobi. Azaka soki na Canada o soki na Amerika o na yebite. Bambo kambi bale lokwa ba mususu bazaka na Amerika na Canada ko baka ka Amerika. Soko azaka na Amerika soki azaka na Canada na yebite. Mwana mwasi oyo abotama na lokuta. Oso mwana sa lokuta o makambo ya za ko bimisa. Donc le kuta mamo ya zali na mama sangue mbeli na ebiso na za moto ya radio banda kala. Na tena kati ya ndako wana. Bino bana mboka boko landa. Bino boza kabiyamba yamba. Bino bondi mandi maka. Na zali libana na zali moto ya pareko na se kutu. Meme ba president ya pareko ba mosusu. Nano basula kana papangu anda te. Meme nakati ya ba radio, ba radio ndeko tuzalia. Ba mususu basula na papangu anda te. Ba toyo bazena kati ya pareko.
baze ya kotanga. Ya kotanga oyo, papa mbanda etijia bango, papa mbanda ayeba ba oyo, soki na sololi na bango na makambo. Eko bima libanda te. Papa mbanda suraka na moto, neporte kwa te. Tika, likamona, soki tolobi tobe na ba president nyoso. Ya pareko ya ba mboka na biso. Totu na moko moko. Yo solo na papa mbanda, pesa date, makamoni bo suraka. Nakasi, soki bazali sa, peut-être vous en a chance mi balé kaka. Tika le kouta mama. Tika kokosa. Yo, motoze pamba pamba yo ki na koyeba na ba etidia. Na papa mbando moto ayeba ba etidia banda kala. Papa mbando ayeba ni kala. Papa mbando asana musana mboka wana. Bongo yo mwano ya lobi lobi oyo. Yo yaka lobi ole kaye. Na zaki na ba komatere te poso topesi to lobi na yo, topesi yo moto makasi, topesi yo ozui, ozui nini mapeka. Na zonge sedi yon de poso to bito ba, tala mamo ya lobi boyo, wala topesi yo moto makasi. Bana ya pareko. Bana ya rezizu. Abe? Masa ango songa mbele wa kutaki pa Nigeria te. Ye wana. Oh ya nzambi. Ye wana, ye wana. Ye wana. Bona mwa soya zaraki na Nigeria ye wana. Me lokola tumoli. Lokola tumoli bo. Ah, lokola tumoli bo. Gana kosa ile video. Ya lobi ya zelaki zoze, zoze ilunga. Ya zelaki tina lelopo a reponde te ye aleki aye koloba maso oyo esalami. Me mama boyo. Tongi ambeli yo zolu ke loko nini. Yo bimi na kati ya braba lo bimi. Ata ba bimi siyo. Ata longwa kiyo mnini. E bandi bonye komi obanda kako. Koyera makambo ya lokuta. Otala makambo ya lobi. Batraki oye papa mbanda salaka bangonde ba bimi saka makanisi wana. Batraki wana de ba salaki na ba itidyo na mamoyo wana. Azali mamele azali na nini na alman. Mutayaki na makamwana ba itijuana. Me mama sangi ambeli. Moto ya zala kabosembo. Aloba kabosembo kote nyoso mibali. Tango yo zako bimisaka ba kombo ya batu ya pareko. Me bato yo osala kina bango makambo wana. Ni kombo moko opesite. Ozuma na lokuta yo zena ngo. Oh, na nga sikirite na bango. Na zako batu ya bango. Me okokiko bomba te. Ifo pa wababi ponga soki na zako bali kambo. Bobo kukalisa na kosi. Moto songolo. Avana kanamboka bo. Sito ou bie. Nimero na ye. Benga ye. Kombo na ye yo bo. Bo yoka. Soki nga na zako kosa. Soki makamobu seo sakte. Me yo ziba tunayo nyoso wana. Obombi bango. Esko ye bitabi. Nikambo yoko loba. Eza lokuta, dabo kutu lokuta teme meza sote, me o yo tanya biki, wosuluwa na papa mbanda bozoko sala po, na likambo wa traki wana, na makambo wa betidia, mama unamonye ndoki, unamonye moyibi, mwana, oibi ipona msa baka, lokuta, nde kwa moyibi, moyibi ndoki ya ndoki, mama uyo, akoba luba, patonda wakumona mwasi kitoko wasuba kana mbetu, okomona mwasi ya ndenge boy, okomona ya asuba kana mbeto. Azali zoba. Mama sangi ambeli, mama mseka limbaya. Mutalobi na yo. Leka, nga nazile akakaka yo. Nazali na dosyo na yo na loboko. Oyo yo sala na kati ya Nigeria, bo sambo liyo yo sala Nigeria. Nazena ngo ya waboy. Moto wana lobala nga songi. Na pesa nga tu. Tosa tata oyu. Tosa tata onazako yebisa yo. Totene maki na bitumba. Ya lokuta te. Oyo biso toloba kana echenye ya molu mbezali ya solo. Ezali ya lokuta te. Metika koya na lokuta. Kukomi komono lokola yo motobanda na papa. Mbande sika moko. Epio kwa biyo. Nasa sola na mama kandiyo keke. Tozaraki na azako benga nga kutu. Mwasi yo azako luka lokumu moko. Bandeko, mwasi azako luka lokumu po alia mbongo epana bato. Lokola ba Zairwa, ba Rwande, ba lingi bisiko wana. Ba sopela ye mosolo. Lokola lingi, akoma nakati ya IDPS. Ba yoka ye batu ya IDPS, ba yoka ye. Ba kote sa ye pe akoma kwa na IDPS. Me pa mama, soko zoluka. Boye ko yeba ne yandengwana, yeba liwa ya.
nazoi biso tango nyonso mwana batela lolemo na yo. Batela lolemo na yo na bakatango nyonso. Kaka lolemo na yo nande kubomisa yo. Kaka lolemo na yo ne kokikisa yo. Kaka lolemo na yo ne kosambusa yo. Batela lolemo tika lokumu ya ya pamba ya lokuta. Mikumisa likambo pe ezali ya solo. Papa mbanda jamais individu moto ya se na se na se jamais asolola na moto te. Jamais tika lokuta na bara mboka bisunga na zali moto ya radio banda kala. Na lingena kokisa 10 ans na ba radio na kokisi kutu. Mais ya ye lobi lobi atabi no moko bana mboka boko kanisa te. Ya ye kaka lobi lobi ya mo ngengo ya zala kina ngo papa mbanda kaka ngenge penza mwana mwasa ya kina ngo papa mbanda mwana kie penya ngenge kaka azwa ya banda kakoswa ya na ba telefone kaka ye asura kana ya ba la na lapetope kaka ye azu ye basala mosala oyo yako luka kobenga na ba Rwande kaka ye asu ye kaka babo angisa makangwa ba traki wana pona kubwaka bwaka ah mama oyo tika lokuta. Tablo na yozo kulakisa. Meme nga mama mose kani basoki na ngiki na sala likambo wana. Tena kozwa ka foto ya papa mbanda na bambi yango. Na zui pe nini ya nini ya pareko na bambi yango na komi makambo. Yo mwani biso babolole. Trakwa na yoza kuluba. Bale kisaka ngo na siti ya pareko. Yorobike baka mati yango bati yango na nina na siti ya pareko. Hey, lukola yende muta sala ki arapite kule kisango. Makamoto sala ki arapite mbangu kubimisango na siti ya pareko. Mama uyu. Mama uyu ndoki, eh? Mama mbose kabuli mbisi. Mama mbose kabuli mbisi. Tala nivo ya mwasi wana okumona azabolole. Papa Honoré atiki fami na ye depuis plus de 9 ans. Ata vice-président dans la Rwanda, la mona été. Ata SNE moko a mona été. Ata biso a président ninju, a to mona ka été. To a mongo mona kaka, tanga lobaka. Bongo kopanda boni, nyangala kata mama wana, alo baya mwana papa norongo, epa wapi. Tanga papa Honoré kosa la déclaration na ye, politique na Togo. Basaka na ye. Tant que papa n'aurait été depuis 2001, à l'objet, moi, je suis un imposteur, comme une politique à l'ambre. Y'a ça, là-bas? Parce que vous avez besoin de vous faire un peu de temps. Je suis un peu de temps, maman. Vous avez merci, Mingi. Je suis un président de la Bissoya. Pour que vous avez dit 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 moto nyonso azana ka yo na uti koloba bike nga kutu na luba na mwana wa yete nga kutu na matu kaka ndenge to bosolo kaka bebu abenga ko benga pete moto nyonso oyo akotuta tolo alobike nga nazali president ya pareko na sulaka na papa mbanda nga nazali conseiller nini soki nani banini wana na so na papa mbanda bande kona ngata soko senga na bino pona kusukisa mwana mwasi wana bobima na ba radio pona kolongola ko itisa mwana mwasi na lokuta oyo azali na yango lokuta oyo penya bakabili lokuta eloko ya koti kaka lobi lobia wana na nini na radio bendere ponga na ebimbulo ya kotote me akoti kaka lobi lobia asak meme asaje ta vina nena kacha ba radio te asata na nini na kacha radio te koma papa mbanda mbala moko ngengeo ya zena ngo a mi kamati ya mi pesi na mbala moko akomi na ye na bana ona ba etudia na mwasi wana oyo mamele ya katoliki ya Alemani basolaka na papa mbanda basaka na conférence pona kobongisa likambo ba crack wana po babongisa ta omoni mama bona mwasi oyo lokuta ta nzambe lendi sona osa emission na ngasi makambo ezali te na kopanza ye lendi na kopanza yo mama songi ambeli na kopanza yo bo salite no makamoyo na modele longwa kana kisasa na ndenge bo komaka na mboka ya Nigeria na ndenge ba memaka yo na ndenge okenda ka ndenge yelaka na kopanza yo po se trop
Matone Kimbang. Aïe, bien, bien. A ça, pègue ça, moi, la moissouana. A le bis, so qui m'a colo, continue, si tu colo, ba, bêtise, na yo. Na ko bimise, ra, ba, ka, mouna yo, on va la ybina Nigeria. A ça, tu na te. Ya, je veux. Ma volante, ka, volante, nano, lingala, na ye. Toton, nano, simanan. Volante, nano, lingalo, ya, lo, baka, lingalo, ezo, kwa, bano, yo, ba. Babwaka bango bano balala kabaya oyeka lingana ndenga lokwa kwa bano balala babwaka bango libanda ba balala kalibanda bafaze wana yoka lingana tala bona ndalingala na ye lingalo ya lobaka mama bona yete kolesho to pem sabana mboka pona soulevement populaire ndenga ngana lo bana foto songisela ye te po aliki kolekisa te aliki kolekisa po soto tiki ya ngabidi kambo ya lobie zali ya solo. Bon, tu m'as souvent coupé, babi, babi, babi. Bisoyo, tu as dit, bati, bati, radio. So, na zaki, di banda, bato, bako, ni bankate. Na zamo, tonyo, so, ebi, mama, moseka. Koleka, prisiye. Koleka, ye. Mama, moseka, koleka, koutu, ye. Bamboka, nyo, so, France, Belgique, nyo, so. Ti, partout. Koleka, ye. Yango, na zonge, selye. Ngana, sala, di, zana, katia, ya radio. Na sala, di, zana, katia, radio. Yo ano uti kolo babike, nga kutu na ze, oze na prezida ya Hollande. Papa mga na sazwa telefona na benga yo, kwa asolo lana yo. Jamais. Oze mwana lokuta mwase wana. Mwani lokuta, oyo mwana mwase zako tambo lana yango, lokuta, batraki wana yifu balu bangu, batraki wana, ba, ya zio yo batiaka ngo na siti ya pari. Kubobo sani, batiaka ngo alibangu, babimisi yango, bazui foto ya papa mbanda bati. Owa motona mwasana bengi ya bike. Azako bomisa bato. Ako kaki kosala bongo ta azako teka bana wana. Azwa bakombo ya bana wana na kupesa. Tala bakombo alubike papa mbanda. Mwono oyu wana mwasyoyo. So ngana zaki pelepe na bamerika. Tuka mwana mwasu wanika mwana ongani. Tala liso ya pesi ya lokuta papa mbanda sala kanabango. Bavitara vitara kamerela. Atangi tangi bakombo ya bato. Mwana mwasyoyo. Tala mama, ndeyo moko lo balo bike, kofinga moto te, wina, yuka ki mawawana. Boyebi te, nini, endikapeo nga na zenango, na ndenge ni na zwaka yango. Me, soki pende endikapeo na yo zwa na aksida, oza mote mamabe, oza ndoki. Po, owe yoko sala, mabe o yoko sala ko zwa li susu li kama ya koleko yo zali na yango. Oyo yo sali, ekole kalikamo yo, oyo zali na yango. Kotambula na lokuto yo za kotambula na yango. Tika lokuta ezali soni, ezali mawa. Paske moto nyoso ya landi, alandi video wana, oza komono na bololo, bakabi bololo, omiteki na komiteka, pe ozo bimisalise, wana ozo tanga ba vitara kamerera, ba kengo wa dondo, otanika wa batona. Donc, na mwani mwana mwosho nga bi eske, alango lo toko ya bangala,
asetokeli koyebana. Aibiswa la Zaire te. Kengu wa dondo se le nemi. Mama sangi ambeli na sengi yo deba. Mama mose kalimba ya sengi yo. Ngana yo mibale. Toza la, to solo la, to tunana. To sala deba biso na yo mibale. Pena banda koko pose yo ma question. Na kasina koko kangama. Pona ninga wako mibi misate. Ngana za moto ya wako mibi sni ya kukia kututa tole te kupesa boyu. Pona komando tu noko likambo moko pona kosenga na libosu na ba konjo ba sola na papa ngwanda pesenga nga na papa ngwanda alimbi sangai poto komi na makambo ya alimbi sanga pona lo ba makambo oyo songa mbeli sona lo belio mwanda mbwana soko ze mutu so so solo tika lokuta tika lokuta. Lokuta wana ekobombisa yo. Lokuta wana okokoma susu endikape prise. Po okozo aksida mwako na nzela. Ememi yo. Oyo nga nangaki na loba na yo. Kasi na lobi na yo. Nakobimisa po natika kinto yo kakio li susu te. Nakobimisa yango libanda polele po na loba na yo. Zoze ilungo yo zoko tanga ye. Nga nakokoto te. Tango subo solola kina ye. Oui. Na yebite. Pero de moko. Batia Zoze Lunga ako mamoto yako ya radio. Me ata mkomoko Zoze Lunga benga bisote. Me yon genge nini yo zani nango kaka yo kaka. Ngezo yo zana kumbaka wana po na ebite. Tamu subo solula chwe nangana kokoto. Tengana okoto ndena bito ina na esiko yongana zali. Ndako yongana zali. Wana nako milambondo. Oyo mususu yo lobi lobi wana. Ngana okota angote. Tamu susu bolobana kwa zali kunate. Mena bande ndako ya pare. Koyo nga mama mose kalimba ya nazali. Na oyo lokuto yo za kukotisa. Botala nuvoya mwana mwase yu. Ndenge ya kumi. Yo kanisi soko lobi boyo. Ndebi soba mama mose kalimba ya oyo batu mususu. Batika. Teba zako seka yo ba mwani yo bolole. Ya mwasi. Oyo soko loba ezanga tina. Merci mingi batata na ngai. Soki na landi mula na bendi mula iboyo. Mwa biloko ya pamba pamba oyo. Ba yebana na kisasa te. To yebi ata bango te. Ata kombo na yoka na te. Ata kutundenge azaliwa na to yeba ye te. To yebi ba oyo bazala na kisasa ba oka isa ba braza. Soki ka leki na wana yebi ye. Bo baza oka isa ba braza ba teka ba biloko ba teka bango ba komersa wana na ba mitu na ba velo na bango ba msu ba tso katisa. Po kotanga kombo wana ezali nzambe to azwaki aksida. To azwaki ya kubotama, atukai pa na ngayi kutu na kukofinga na koteo wanate, po azali motolokola ngayi. Tatonga pe na kuningaki na koma ndenge wana, tatu na kukubota pe mwana abimi ndenge wana. Na kukofinga ete. Me, na koteo wana na kukofinga na jikambu wanate. Me loko na koloba. Ba oyu toye baba ngoba zena na ndenge ya ye. Batako kina ba braza. Toye biba ngo metumono ata yete, mama oyu. Wana ba yebani po ba yebani. Me yo yebani atako yebani na te. To yebi ata yote. Tika na kubimisa salite na yo. O yo salarango na Nigeria. Na mobali no yo tutakatolo baka mikolonyosu. Na kubimisa pye ndenge ozarako sala mobali na yo. Tika na bimisa te salite. Po nazali muswahili. Naza mungala. Kwa kanisa tebe kwa tobu nda bitumba oyo. Na tika kuiti minanga na bimaliboso ya bandeko nangai. Na lobabo sambolio yo sala. Ezali soni. Paske bo sambo leo sali ezali kilo nangapo na koloba, likolo ya ngomba, na mi kitisi, na mi tip, bandeko nangaba komo nangabi, okomati na nuvua na ya nini. Po bisu leo kona etanga na kana munokote. Alo tika, sinote na kubosa na pe na kubiba na koloba nyoso. Vraiment na zonge sibino malumu. Merci mingi. Awa kuna pe na mboka, eza ya kupula. Moto vita kamere ya lubaki ke... Ba pesa e un jour ou deux jours ameka ko convaincre bato baya ko sala eloko na bango ya dialogue puisque ba mimoni kuna baza ba rwandais belé donc baza na posa ba caution ba congolais yango bomoni tango kaka vita la petit discours wana boye kengo atendo atelemi alobi yepe azo menacer abima alobi ndenge nini ye vita kamera ko pesa biso bandingi sawa isa mala mute. Il n'y a pas de menace à Bima, la dialogue. Donc, le dialogue est comme un bout en bout. Biso makasi na biso etikali ezali, tobi nisavante kona biso bana wana ba Bima.
balobate ke utobimi tozongi babeti bambunda babini te kobima wana ezali kobima bosala lokola na mboka babungi na Gabon tozombola na Gabon ndenge tokende wana bakomi kolobake ali bongo aso ko prepare ko kima po ba français bakomi ko yebisa ya bima abima na mboka atika mboka po 50 ans ya kibongo eza malamu te yango ya biso pe bana fuba banda na operation yo toyebi banda lokola bango nyonso tu wana bakomi koyebake so du bateau bakotaka na mandoki babimaka na violence babimaka na dialogue te babimaka na masolo te babimaka na kaka ndenge bakotelaki bakobima ndenge wana bango bayoki solo ya bamiliki ya mboka bamoni ba miel bakomi na bambongo bakomi ba milliardaire bayaka na babota kautu lelo bakomi boye jamais bakobima na bosempo tutikale na mngonga mingi te tuzwa kaka 3 minutes poto sisa noko makengo zwa maloba 3 minutes nao sima noko la biso dodoni e bongo mama moseka akanga merci noko merci mina opesa nga maloba ngosa kaka parenthèse mwa muki soki mama wana soki songi ambeli soki na ba oyo balo bakapamba bali baki apareko ezali organisé to soya ba konti pamba pamba te to zala mon conseil n'a pas de problème. Oh, il va bien engager. Bouangala, Jean-Jacques, président régional. Tu vas soumettre ma gomme panaye. Hier, à quoi comme ça, ma conseil Mikolo. Jamais, au moins, là, ma conseil n'a pas de problème. Pas bien engager, pas ma pamba. Ah, ça m'a tant moins été. Ils ont pu respecter. Sans cette organisation, ça n'a pas l'écho. On a le couta. Papa, on a le Rwanda. Ah, ça m'a traqué. Ah, ça n'a moins. Mais où est-ce que tu as on a évité ce qui est congolais, comme il y a une imagination à Nini. Qui a relevé beaucoup de papas de l'autre, comment on a eu Azali Bololé. Nous sommes là. Quand c'est ça, le bien, il y a un peu de temps, il y a beaucoup de papas qui ont été à l'université. Bangonde basalaki ba copier ba tindi yango ba sali ba copie wana ba kotisa yango ba panza yango ti na ba province nyonso ya biso ya Kinshasa ya nini ya Congo bangonde ba kotisa ka yango alobaki yango yo solo bikutu asalobaki yango na yebite pa tango kolanda yango lobi okoyoka okoyoka yango penza eza mawa eza kanda te ngande na bi ezali mawa poso to bi kanda kanda ze lokola toza kopesa ye nini nde ezali nde ye mawa soni mama soki to kamati ba disko ya papa Honoré Nguanda ba livre na ye soki to panzi yango na mboka comme mutu nyonso asalaka yango oyo aza na conviction ya papa Honoré Nguanda ezali kaka komba okokutisi maloba ya leader opanzi yango na bana mboka bongo yango na kopesa yango tolo oyo papa Honoré Nguanda asala na kati ya Congo na ye ayebi yango alors attendre bato bazina na fin fond ya mboka diplomatie secrète papa Honoré Nguanda asalaka na mindele na bafricain na bakongolais ye ayebi yango bakanga milongo na bango babeti eloko moko te ayebaka ke apareko ezali organisé ezali mouvement de libération ya solo oyo bamindele bazobanga lelo oyo oyo mokili mobimba ezobanga bamoni puissance nango depuis 2001 leader na biso abandaki koloba maloba bazali koloba ti lelo meme maloba yango oyo ekotisi conscience na bamutu ya bato mingi bayebani mingi bayebani mpona papa Honoré Nguanda yem ta yena mouvement wana ya résistance moto moko taka lobo oyo ngazaki résistant oyo ngazaki combattant na mbula nini ebandelina ke na Angleterre tala sika kosaka discour na makasi wana na Angleterre nyonso wana ezali la danse de canard elobi papa Honoré Nguanda bakomi ko ko baluka bayebi eloko te baza bakimaka na lokuta me nazonga likambo mpona tika maloba ndenge papa nokotani apesingai 3 minutes na koloba kaka bana mboka ngonga yango ekoki Vital Kamerhe Tembo Wadun Rubeba surtout Rubeba qui se permet de dire qu'il est congolais ye aikoka te
n'y a pas de Tutsi congolais. Ça n'existe pas et ça n'existera pas. Baba Bisengi Mana, Hippolyte Kanambi. Ce qui va vous voir, ce qui va vous voir, ce qui va vous voir, sont les hommes à battre. Ce sont les hommes à battre. Pour ce que l'on a dit, totalement. Ce qui va vous inviter à la négociation, ou à la négociation, et pas à Sango, et pas à WAP. Bon, ça, là, il y a pour ça. Parce que nous avons dit, il y a été. Bino, ça, il y a un Zambi, à Sango, surtout catholique. Bondi ma yete. Bondi ma vande wana te. Ngonge koki. Ngonge belami. To bengana tuti pawe na mboka na biso. To zalipiko bengana bango. Batika ina mikolo ya kotanga. Merci nogo tukotani na zuksu maloba. Merci mingi. Toke nepa nogo na biso dodoni. Zwa maloba. Merci Ndeko. Pona 2-3 minutes au pesingai. Nous allons conclure kaka na cadre kaka ya soulèvement populaire bande kubane biso ba congolais baye bake on ne libère pas un peuple te libère au sok baye o libéré yo libérateur na yona Yesu sunimto okoma kolona un peuple se libère. Et il faut koyeba que rien ne peut résister à un peuple qui a décidé de se libérer de ses chaînes. Et lokwa ne faut koyeba ngo zana mosimo comme ne rose à Luxembourg à Lobaka, ceux qui ne bougent pas ne sentent pas leurs chaînes. Toza enchaîné. Ozo bougeté donc ozo sentir ma chaîne na yo o ikangiyote. Vous vous sentez mignolo-rayoté. Je crois que peuple congolais, kouzelate ke osutuka, souk na yebaka. Souki na yeb, souki tu yebaka. Non. Eriangoyo, défends-toi, défends ton pays. Ou défendre Mbokanayo par un soulèvement populaire. Pona obenga na bangona tala ning ba Rwanda ba ye facilement na dialogue parce que zelo bazo zela pena ba ye pena ko ina plat et ko ye peuple ko ina mesa et tel kaka ba lia na bango isili comme ça bomona kaka bon pouvoir na bango isa prolonger tala ning ba ye facilement bango tout hein baza ba va na kisasa. Mais Perrot Mouboué, l'air Mouzal, le bac, tombe en Rwandais. Ba groupe kaka, on a battu Balaka, Balaka, Banani, ba Kimara Liboso. Faut qu'on y ait ba ton ba vendé le biso 15 ans. Et talané ba Bongsimbo Kanabang. To bazo ni ba vande libela ba konza biso ba mone la biso soki to telemite bandeko eza mawa mingi. On ne libère pas un peuple pour chamaye la biso na ba armée étrangère te on ni a vande la biso bambula na bambula ka la place a zo vande la biso nde place ni toujours ko famille. Un peuple se libère. Et l'okmogo et kouri ko résister na peuple ou a décidé ya ou kata min tout tellement tout ça la révolution. L'okola kama bambo comme ça mikem ko bagabo mazu koka. Bon, c'est tout koka tepena. Qui tout sali à moté, tout bien, vrai bololé Afrique. La bonne attendeur, salut. Merci de connaître.
Merci mingi olobi yango ke tala ba mboka msusu bazo osala ngo biso foto sala to binga na ba rwante tala bato lokola kuna bato bazozwa monoko kaka ubewa kaka kameri kaka kengo ba kongole msusu wana ezala ba mokolo ba eba vandi na bango ba o makambo bazo sala itali bango te bango bazo zela envelope na bango tous les mois bana na bango bazana poto ba kimisi basi na bango na poto ezala Didier Tumbakutu mwasi na bana bazana poto donc bazulu kae pe na Kinshasa ku tokeza mawa na soni mama musika joa ngonga na yo konsato 6 merci merci mingi batata na ngale na ukindege bo uchi kuloba na nyoso wana toki totali di kambo ya biso ya soulèvement populaire ho tulingi to sala yango omoni eza pasi na bandeko na biso. Bandeko na biso esengeli baye bako sosolo. Bandeko na biso esengeli baye baka likambo ele kaki kozonga sima po yeba. Tisekedi wa molumba ye kotia distraction munene na kati ya kisasa ya kompuye pona oyo soulèvement populaire tolingito sala yango. Tala likambo ya soulèvement populaire banda papangwa ndabimisi likambo ya lobi yango. Tala Etienne wa Molumba akomi kobimisa babima ozomona ndenge bata kosala baye koloba babima le premier babima mukolo kuna babima ki lele susu babimi bazongi na ntako lobe mukolo kuna babimba lo wana babima ki bazongi na ntako lelo pe babimi bazongi na ntako le 19 pe bakobima bazongi na ntako le 20 le 19 fois ya septembre bakobima bakozonga pe na ndako le 19 o ya décembre bakobima bakozonga pe na ndako bande konanga botala tato rolo ya zako sala pona kupusa kama kambo ya bato wana bazala kaka po bano bazana posa ya kosala soulèvement populaire boyo baninga kobaluka mbala moko ekozala na bango mwayeba ya ezalite bakomi kozila kaka oyo etieni wa Molumba koloba moto azongi na kisasa pona ko kase ya ko bare makambo oya bitumbo to kotelema ndenga saki na 2011 ndenge biso to telema ki biso nyonso Molumba mukongo mungala muswahili to koma ki moto moko na etumba njela moko metango etieni wa Molumba ayeko bimisa bike yake na election botali ko bantu na biso baluba ndenge babalukati botali ndenge ba musuku tu bakota so tu tatula binga za Molumba to kamata bango na ba radio me olobeli nga na za Molumba linge koloba nini Etienne wa Molumba biloko ya za kosala nazo kumisa bango abike bobi mato boy makambo ya dialogue bobi ma le premier po bango so bakena na dialogue ya le premier septembre biso to bima kolaksa biso to ningi dialogue na te tata wana zo kosala role moko monene ya kokase ya kobare biso likambo ya soulèvement populaire to ningi to sala yango biso bana mboka nyonso to sangana po to boka bato na libanda Etienne wa Molumba seka na bato wana boyebi ye bien abalukaka boyebi ye atalo kwa asobe malibanda soba na biso bongo lokuta azina bato wana oyo ngana ngi koloba na bana mboka mutako sabino te tango bazako bimisa bino na minoko na mino zolo bake tosili sana biso na bango me bato bako dirije bino bazako lisa bino bobi bana 18 bobi mana 16h ou bien 12h 13h 18h bozonga na badako est-ce que siko bato na makobenga na bango ndenge nini bokoboka bango libanda ndenge nini Esi boza kwa sosolabike, tozo kwa bimamba na mbala bato wana, bazo misakabiso kana ndako. Me oyu ya papa mbanda, ya president honore mbanda, oyu biso totelemi tolobike soulèvement populaire, paske mukole kotele mabike zali soulèvement populaire, oyu papa mbanda zako lobela yango. Toko zonga kana bandako, te. Tino ba Rwanda ba kanga biloko bo bako kanga bango to bomi bango bo bakoza na chance ba pumbo ba ke ibako kima te bana mboka batika bango moko na kati ya mboka ba mama ba tata bilenge basi bo zwa zunguruke te na ba o bako bimisa bino makambo ya dialogue ba bimisa bino ke tokno tele matolingi yango te ezali distraction munene ba kobenganaka na ba Rwanda te Rwanda ko kima kate Rwanda ko tika na mboka Esengeli bino bana mboka to sala soulèvement populaire pona kobwaka bango libanda boyemi ndako na ndako kokota na bandako bomani na Gabon
ba kei ko tumba na gaboti na lelo bango e ba bimi di kambo ya nani ya limbongo na kanisi tango susu e ko zala pase po ba belgi ba français ba komi koloba yango ba ba zo sala yango awa bona vite soki papa tango etani asa resiste yango atindela tindela biso ba uti koloba yango awa nyoso yo bongo asali ezali aibi e mononi polele parce que batu bazaku babi pourquoi ba lobaki ke ba ko proclamer yango na 16h elongo 16h et comme 19h elongo 19h et comme minuit et comme minuit donc 4 jours ba sala ki banda ba lobaki ba proclamer te c'est que ezali motaganya ki nani wana soki Jean-Pierre Ping wana Jean Ping wana muto a gagné ki election wana ba ministre extérieur ya ba français a lobby info ba sala likambo ya bosembo ko tricher ezali malamu te c'est que ali bongo na kanisi papa tongo motongo alutima muke wana e kokoma na ye kokoso po bango ba mesana ke soki ba sa proclamer ye esili na yango ye ka koleka mais moyibi tango yo koyibo koyiba ya suka bakangaka oyo bango bakoma kinango ke soki atana proclamer ataba na mboka babimi bakolemba na kodimale mais bakutani na mboka oyo balobi biso na bino biso na biso na biso tokosilisana na yo oyo boko benga ali bongo biso kombo ya bongo wana ezaka bongo kaka yango teto viva kaka bongo familia bongo yo esilami vraiment bana mboka mutakosa binote bana mboka totikali na likambo njela moko wana souvent populaire oyo biso tokosala bana mboka mwana mwasi azako le kabike papa ngwana takana basodate oui jamais na mokili mobimba salama na mokili mobimba eza la président oyo akeko prêté oyo akeko mi présenter bien que na président azala kana soldate akosala élection soki ale kinde basoda ba pesa ka imperium soki pe basoda pesa imperium mete lokola nani bako benga nani na Burkina Faso ndenge tomona ki na Burkina Faso bo mona ki na Burkina Faso basoda mbala moko ba pesi imperium na bana mboka na souverainement populaire na bango bo mwani ndenge comparo ndenge akimaki alo mama oyo atika lokuta papa nganda zalaka na soda te bante kona yende bakolanda maloba na yende akobabi bo biso toye kotina maboko poto bwaka na bato wana libanda oyo ngana lingaki na lobela bino bana mboka to telema bolanda ba video bako bo kakate po ba pesa bino ba distraction ya lokuta ko webisa bitumbo tozali na yango to telema oya ebi ki atelemi na motema moko sima ya papa Honoré Ngbanda na bitumbo ya zakume mabiso to telema bande kuna biso to yebisa mangoma kama souvenir populaire biso to tikali na likambo moko kaka souvenir populaire poto bwa kabango libanda to telema tolembate merci mingi papa na ngai tongo etani kobosa na te koyebisa programme ya bandeko na biso oyo bakobanda ba émission ya mardi na vendredi na zonge studio malo. Merci mingi. Donc lelo tozalaki le 1er septembre 2016 tosala tobima to bandeko na biso bazwa courage bana na biso balia kamala mote balia kate babima bazela te soko bo bimi bato lokola oyo poske bato ba bengi bango ba wande bazara kalolendo lokola ba vital wana lokola ba rubero bazoko sakana na biso ba nyarugabo bazoko sakana na biso to sila nana bango to sisa bosoto yo balaksa ki vira Kinshasa salite moente to sisa makambo yo tala baninga na biso ba Burkina be ba bimaki lelo yo okomona kaka makambo yo ya moto ba bengi ali bongo ekosila peut-être semaine oyo puisque soko ba bini deux jours kaka sili ba soda wana ba komi kozanga ba munition ekosila nao nzambe abatela biso lobby ezali mokolo ya vendredi bocha matoi puisque semaine oyo koya kuna nde peut-être tozwa moto mususu akoya kosala pe na vendredi wana donc mokolo ya samedi non ko moto mususu te lobby nde mabe Motazali akoya kosala vendredi. Yende muta kopesa soka lobi vendredi ya kosala sali soka kosala vendredi. Oyo professeur akosala, ouais, problème ezalite.
Donc comme ko la samedi mama mo se ka kozala oloba na ngundile national émission na biso mokolo ya dimanche boza wana mama bena kozala na noko na biso Isaac Kuku na noko na biso Derek Aigle ba kozala mokolo ya lundi tozongi na émission na biso kafu kafu susu fo ya ko mobiliser ba to contre ba serpent ba nyoka wande uneti Vital Kamerhe na Robert Roy na ba dia Rugabo mokolo ya mardi bochamatoi peut-être nokona Sophie Jean sakozala na moni azo pela mais bon nazo komela e azo zongsate na banza kozala mokolo ya mercredi wana bochamatoi bokomona emission sika ekoya ye moko ndeko na biso koloba na bino koya nako mercredi za ete bochamatoi loba mercredi emission ko banda mercredi semaine ça ya ko banda mercredi mokolo jeudi ngai peut-être nakozala te noko makengo akozala donc mokolo jeudi noko makengo akozala et puis mokolo ya mbakozana mama moseka mokolo ya vendredi nde to continuer kaka ndenge to lobi nzambe ya batela biso toza makasi toza sima kuto nongwanda bato bazana na position na bango oyo yebani position na biso ezali tekeo mwana ndek ezali bangonyo soto kundula bangonyo soto na baruguiza oyo toyokaka ete alobaka te oyo asimbili biso douane badouane ekomami bale na matadi matadi kote oyo biso bakongore babenga biso bakongore bakongomani na douane kote oyo ya bango babimisaka babiloko na bango baya barwande kuna kote na bango babimisaka biloko na bango bafutaka eloko te ya côté na biso ba congolais de ba taxi ya minene boko ko yana voiture a plus de 10 ans te boko ko yana boite ba condition ya kafuka fupo kote sa iloko na kati ya Congo ya ba koko na biso nzambe ya batela biso sombele suka bisanga bolobo suka mingwele mboka eza ya biso mboka to ibite to kolonga na etumba oyo ba yira ki biso merci mingi botika malamu bokolo merci. Mingi toka nisaka eke bilembo mwa suka yeso lo bake zaka banzala na bagere te kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Alleluia. Toko mina tango na suka bandeko tozonga na Yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso ba mibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola toko mina tango na suka baninga maloba Yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi pe kolela pe kosuwa na mino na mboka lifelwe leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure toza sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobi na georgette wana oyebi kutu misael wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasion otei monimi tika kindoki monimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei
imonimitika songi songi monimi akini église bolobi na moto tika ba deuxième biro alobi église wana papanza kama bala ya bato e bolobi to chene pona misala na nzambe bato balingite bakomi kopesa ba raison eke tobelaka estoma mosusu alobi mon frère nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpona biso kasi soki olobi togene kaka mpona mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi togene mpona diplome na misala wana okomona eglize etondi sima ya kozwa diplome omona sera komini ekobi na ndumbu sosola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpelelo te yeba ete liwa pe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili kobungisa bomoi na yo mondima yebi makambo nyonso elekaka na tv otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosu alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na yesu ee kolata bamazatomo ezali nango nde mapamboli toboyi te kasi liboso nde baame tokanya bango nde baza na litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo osomi masanga ya milangwa na makaze na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola bazemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpona kolongola bazemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrancais na bafrancais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okimbala bajour etoza sosola